Comme ça, ça va. Voilà, comme ça, ça va. Voilà, comme ça, ça va. Bon, bonjour, bonjour, bonjour. Première année. 8h, 8h23. Bonjour tout le monde, bonjour, bonjour. Bon. D'abord, nakoti live oyo. Bon, nazozanga ye mosusu maloba mpe mais bon, voilà. D'abord, nasengi nano pardon. Nasengi nano pardon ya motu oyo ayebi ke koma nasengi pardon po concernant nasala live oyo. Motu wana ye moko amiyebi na kati na ye. Bon, nga nauti perdre mama. Avant kutu na perdre mama, naza na baproblème oyo, nayaki na baproblème oyo na mutu naza kovivre na ye. Toyokani te, totamboli ensemble te. Nga nazwi décision ke tostope libala, eza su te. Bon, libala loko eza su te, mutu wana asala vie na ye place ye azali. Nga mpe naza na ndako na nga, naza presque na makambo nyonso tu ezalaka na vie ya mwana mobali, naosala vie na nga. Voilà, donc baproblème yango mpe ebandaki kaka sur motu wana. Nzambe, Nzambe, mawa, mawa. Omoni, kozala motema malamu na vie eza mabe, mais nakokóma motema mabe. Nasengi nano bien susu na chéri na nga, s'il te plaît. Nayebi kolobela na nga Modeste, moto ya ndenge wana oza na droit kolanda ye te, oza na droit korépondre su te, okosala su video te. Oui, merci, nakosala su video te, mais video nasali yango de condition de quoi? De condition ke aye susu koagresser nga, yango nasali video. Donc peut-être dernière vidéo, parce que lokola makambo eke sikoyo na maboko mpenza ya bien ya l'État, ya police, donc eloko yango mpe sikoyo nasali video. Chéri, yokanga, naza sûr ke okocomprendre nga. Avant na biso olanda bavideo nyonso to okocomprendre nano ebandeli ndenge oyo nalobeli siri yo. Donc mutu ya ndenge wana, oui, nakolanda lisusu te. Nde nabaki lelo nakei nanga mosala, nazongi calme na nga boye. Lobi na ntongo nanga kiku Bruxelles, naki ezwa grand frère po nde sikoyo asala checking, azonga lobi na ntongo. Donc moto yango kaka ndenge abandaka, ndenge mpe acréaka baproblème na bato, ndenge alukaka baproblème na bato. Natangi mpena so komono bien, une grande dame azoloba, une grande dame, grande dame yango nayebi te so grande dame ya diamba, grande dame ya sheke, soki grande dame yango ya ndenge nini, nayebi te. Mama, ozoluka rando, nga na yo rando ekoyaka te, parce que problème na yo ezali oza na besoin ya visibilité na TV. Visibilité, ozolinga batala yo, parce que batalaka osu te, omonanaka eloko te. Olobaki o fondation, fondation eloko te, osalaka te eloko moko te. Omekaki kolamba mwa basoso awa, basoso epola, basoso epoli, basoso mosusu epoli, biloko moko esalami eza te. Obebisi kutu na mbongo oyo ya yo moko, fondation ekotisa te. Balukuta kaka, balukuta kaka. Mama, batalaka osu te, ozalaka so na visibilité te. Tomonaka Chantal asalaka bamakambo na ye, Magali akóma na baactivité na bamiziki, mwana mpe ya biso Leticia mpe aza na baactivité na ye asalaka na ye kota Fali, batalamaka. Mama, yo ozalaka na visibilité te, ozoluka visibilité na elongi oyo yanga, oyo ya kitoko, oyo ya Modeste Kavene ya kitoko. C'est vrai. Et puis effectivement, soki ozalaka na visibilité, okolanda nga te, okipe nga te, mpo nga na na se na yo. Ndenge olobi ke na ya motu moko ya niveau ya se, koma yo moto ya niveau ya likolo, olanda nga moto ya niveau ya se. Yo monaka Félix Tshisekedi akipaka Bokecu? Tshisekedi akipaka jamais Bokecu. Bokecu nde moto atakaka Tshisekedi. Donc nga na yo eza bongo. Donc yo oza Tshisekedi, nga aza Bokecu, mais yo oza likolo, nga na na se, mais yo ozotake ngai Bokecu, moto ya niveau na se. Ça colle pas. Ozolakisaka oza no niveau te. Yo moko mpenza olakisaka mpenza koza niveau te. Parce que moto ayebi yo koleka nga aza te. Omoni bakoganga te, oganga na baniveau ya likolo, niveau ya likolo. Mama, so ozalaki na mobali aza koteka diamba ou bien mobali aza koteka chèque, yeba banda lelo nayebisa yo, ezalaki niveau na se, ezalaki niveau na se. Nga na niveau ya likolo koleka yo. Tokende kutu wana te, tokende kaka na nakende yo baréalité. Mama, yo moto ya niveau na likolo, sikoyo nga moto ya niveau na se, mais koma olandaka nga? Nga na yo tokabwani nde tokabwani. Et puis nazoloba bien, nga naza déjà na relation, mais yo mpo oza déjà na relation, yo moko ozoloba yango déjà, tozobala. Mama, bala, tikanga calme. Bongo yo moto ozobala, ozolanda so nga moto oyo ya niveau na se. Yo so omona yo ozalaki moto mibali, otanga bamibali, bamibali ya likolo. Siko nga moto ya mobali ya se, nasalaka na misala pambapamba, nazwaka mwa 1200. Yo moko oloba te, nazwaka mwa 1200 na ngai. Na 1200 na ngai nazwaka, nafutaka ndako na ngai soko 600, nafuti bacourant na ngai soki ba 700, bacharge na ngai, makambo tu. Natikalaka ata na 100 na ngai ya kolia, nafuti na ngai ata 100 ya kolia, na lie, nakomi ti fin du mois. Mama, ngai naza nanga eloko te, mais tikanga kimia. Yo so omona bato na mokili bamona motu aza eloko te, yo oza eloko, ozolanda nga. Esalama na monde nini, mama? Eza na monde nini? Monde oyo ozoyela biso, monde oyo ya yo ozolinga lobilobi ozala nabima victime ya baproblème na yo bie ya liwa na yo. Obelaka kere moto lokola ngai nakosimba na nzoto te. Ndenge ndenge oza na so basimbi yo kokufa. Manuela kaka akotisa yo nzete na loboko awa, mbeli awa ti lelo. Manuela, bravo Manuela, mwana na biso. Omoni mwana Rotterdam, eloko atika yo cicatrice na vie ti lelo, loboko wana esalako mpasi. Olongwa na ndako no na Leden, okenda kobundisa mwana bato Leticia. Makambo mpe ya makambo ya Esther Godiguez ya yo te, oyaka kobundisa. Omoni oyo esukela yo lelo, loboko awa mbeli ekota awa. Manuela akotaka yo ciseau ti lelo, loboko wana, boyoka ngai, esalaka ye mpasi. Manuela, mama wana Leden, ti lelo loboko wana okotisa ye ciseau, esalaka ye mpasi ya vie, eza ya vie. Mama, yo mutu kolukaka kaka baproblème na bato chaque année, oyaka tokoti début année, olingi oya so mode na boyi na ngai. Yo moto oza danze, yo moto omonana na TV, yo moto oza boye. Mama, asalaka bavideo ya nkombo na yo, nkombo ya bafamille na yo. Koyaka na video te, mobali na nga sulamu te, nga na mobali no te. Nga tala omima makambo mosusu, nga naolinga osala no rando te. Nabaki na kosala no rando te mpo nga nakobeta baverité mosusu ekokweyisa mokili. Naza na temps te, nga na na temps na yo te. Mama, s'il te plaît, nga mpe nayaka kofinga basi te. Yo nde moto ozoya kotumbola nga, naboyi na nga. Yo, yo, yo na nga so nabi nga naboyi yo te. Yo na nga toboyani, biso mibale toboyani, libala eza su te. Mama, yo na nga libala eza su te, mais yo kaka moto ozoyaka na sese. Omoni lobi avant-hier, nazosala balive na nga, mama na nga, nazokota balive ya mama na nga, okotaki ntina badirect na nga, ozolanda matanga mama na nga. Mais nakipaki yo te. Namonaki okoti, ozolanda matanga mama na nga, etali nga te, nakipe yo te. Obengi leki na yo na Kinshasa, ani obengi mbombo, otindili bambombo mbongo na couverture, bakende kotika epa na biso. Mais nayebisaki yo na video, mama, nalingi na nga biloko wana te. Omoni mama na nga ndenge akundami, tala matanga oyo bato balie elobi ti ndenge eleki, natia yango balive matanga wana. Mama na nga akundami na ni centime na yo. Ngai na yaya na nga na bana na nga, baleki na nga, bango tu nayebisaki bango, bango tu dabo, biso toza na mbongo na biso ya famille, biso toza na kode na biso, yo oyebi, toza na besoin te. Baleki na nga bango surtout, nazongisaki bango na Ngola, baya batya mbongo te. Lelo kutu ndenge eza boye, lokola nake mpe mosala te, nayoka etindela bango mbongo heure moko mpo bazonga semaine ti jeudi. Bango nyonso fo bazonga Angola parce que visa na bango fo esila vendredi. Bayaki 5 personnes. Heure moko nayasi guilin, heure moko soki okebi te na otya mbongo wana Western na kombo na, eh, na, na Ria na kombo na yo, peut-être ba 10 heures, 11 heures. Nazela nanu polisi lokola akei, nazela ti heure moko mpo nabenga eh, ANVB ou bien nabenga masa moko toke esomba bapine na garage. Mama, yo moto oza danze, nga moto na yo eloko te, tika nga rien. Yo moto, nga na yo tokabwani na biso. Obengi lobi leki na yo, otindi mpe aleki na yo kuna, baki, oh, bozwa video, ah, bozwa video na matanga yango, bozwa video, bavideo olingi bazwa siko mpo batindeli yo mpe bavideo, video yango batindeli yo, nga mpe naa nango awa, nakotia yango mpo tala, omonake video oyo oza nango, nga naa nango. Sikoyo ozosenga bavideo ya matanga mama na biso, mpo osala nango nini? Ozolinga otrompe sous vigilance ya bato ke ah, tozalaka bien, ata kutu natindaki boye, natindaki boye. Mama, nayebisaki yo deja, toza na besoin. Omoni meme bandeko na nga. Bandeko na nga baza na besoin na yo te mama. Oza malade, oza problème. Mokili mobimba bayebi yo. Omoni moto ataka protéger ezalaki nga. Ngai yango nazoyebisa chérie na nga, chérie limbisa nga. Mama nga nasi nalemba yo. Nazalaki koluka moyen nyonso tu ya départ na yo. Et puis esali bien Polo. Polo merci yaya. Merci yaya, félicitations yaya Polo. Merci mpenza yaya, nasengi yo mpenza merci yaya Polo makambo osali. Natala Nzambe mpenza azoyoka ngeke na mama na nga bakundi ele 14. Mama nga nasi nabaya yo kala, donc nalukaka moyen, donc nayaka na moyen okende te epa na yo. Nayaki na vie moko nga naya kokita niveau, oyebi niveau na kokita nini? Naya kohumilie na milie ya bato nyonso tu likolo na yo. Mais yo oyaka pa na nga mpo na aide yo, omema nga pa prophète moko boye na France. O prophète wana moto abimisaki prophétie ebimaki ke ngai mobali na yo ya vie. Yo moko oyaka na nga omema nga na Lille. Mwasi ya Marie Paul témoin. Okenda na nga pa prophète, yango nga nakomaka na yo. Oyebi ndenge nga na yo tezalaka te. Omema nga pa prophète na Lille, prophète Ibara, Ibara soki Ibara na Lille. Ozoyeba makambo nazoloba na yo. Ya mudir do na Swift coat yongo. Omema nga pa prophète oyebi mpo nga nazala na yo, nga nayebaka yo ti nayebaka yo déjà. Donc biso nyonso biso tozalaka moi moi kuna aloba no mabe eza te, c'est pas bien. Nazofingo te, nazoloba kaka vérité. Ke yo mutu ya danze, ngai mutu ya moke oyaka pembeni na nga mutu ya moke oye mama oprofite apeka sesila ti. Sikoyo olinga koprofite na nga ti na suka, ti oprofitaka na voiture, yo tindaka mbongo pa Polo. Me nga nayebaki stratégie na yo ti. Nazelaki yo mpenza okende Kinshasa. Omoni nabendaki bilamba na nga, nabendaki bilamba na nga surtout nazelaki okende Kinshasa mpo nayebaki na nga. Na phone na yo ntango deja nayebaki deja ozosala jeu na Polo, nayebaki deja mais yango naoloba merci Polo, merci papa Polo. Merci likambo osala na vie na nga. Oya mpenza kolongola nga mpenza na libulu. Mami, nazalaki na libulu epa na yo ya molai, nazalaka koluka singa kobima. Nabimi ya vie. Pas de video na vie na nga, naza na temps te nasalaka ba video, naza na temps ba distraction ya buzoba te. Na construire vie na nga calme. Na âge na nga, ozoloba nga 52 ans. Mais yo oza na 48 ans, toza mwana 76, obotama na mboka. Okosaka âge 78, Mao Kazadi ka Mao. Mao bozala bunda na Mao na école ti. Yo soki ozalaki na différence ya Mao ya 2 ans, ozalaki leki ya Mao, nde ozalaki kobunda na ba Mao. Non, bozalaki âge moko, okitisa nde âge, obotama na mboka. Bana mboka ntango bayaka Kinshasa, le mosusu mpo bokende na classe, bokutana na bana classe mosusu, toyebi ba réalité ndenge ezalaka mama. Tika nga calme, yo moto ya danse, yo moto ya minene, moto oza na bandako, oza na boye, nga naza na nga eloko te. Mais comment ozolanda nga? Comment oza kolanda ngai? Ezalaka te libala soki ekufi, ekufi. Soki nga nabalaki yo, ngai na yo toboyani. Mais sala vie na yo. Tika nga nazosala vie na nga, la vie continue mama. Nga naya kobebisa soki 3 ans, soki 3 ans combien de temps, soki 4 ans naloba na nga naya kolekisa l'air na nga na avenir na yo. Parce que nazwi eloko te pa na yo, nazwi kaka buzoba na oyo oya kaka oh, aswani na Laetitia, aswani na Magali lo mama, aswani na nani, aswani tala vino bien. Mama lokola yo bebisa vie na yo, olingo oya kobebisa vie na nga, nga nde nabendani. Ozoka? Nazosenga mpenza na korepetaka mpenza likambo oyo ntina suka na bi Polo, omoni makambo oluki Polo, merci. Bravo, lelo napesi yo yaya. Yaya namona yo awa. Mokolo Makonda alingaka beta yo na magasin ya Astrid, okimaka nanga pompe lacrymogène okimaka. Adui. Na ndenge ondimaka mwana na nga Polo. Félicitations ndenge olongoli nga mpenza na libulu ya mwasi oyo. Lelo mpenza napesi yo bravo Polo. Parce que oyo vite yo moto oza kaka na bandako makelele makelele koganga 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 ko... Mama omoni ngai naboyi kobela liboma, naboyi kobela liboma, nabendani yo avant okende. Ntango yo ozongi nabendani na ndako na nga, nazali kovanda na yo, nakomi na koya ba weekend mpo nabendani deja. Sikoyo olingi nini? Libala esila te, nga navanda na motu moko boye toza na mama makambo ebele moya naloba eza te, moto ayebi yo koleka nga aza te. Sala vie na yo, luka mobali obala, osala vie. Tika nga kimia, toza na poto mboka mibeko. Ovandaka na Leden, luka mobali no parta partout bovandaka kuna, tika nga navandaka na Rotterdam. Koya ko créer bato na problème na Rotterdam te, mama bato na Rotterdam balingaka yo te. Ata mutu accompagner yo panza ba pina voiture. Omoni mutu wana, d'abord lisolo yango pese eyebani deja. Yo oyebi nga na Rotterdam, nga na Rotterdam nayebani na bien na bato nyonso tout hein. Omoni bato obengaki vendredi mami. Bato obengaki vendredi babengani na mutu oyo lobi ba se ba retrouver yo mami ngeni ba se retrouver yo awa lobi. Donc yo mutu oye oye na petit moko boye na mutu moko ya Rotterdam boye na car moko boye. Ndenge oyo kopanza ba pina voiture na nga. Mais police awuti koleka omoni nake mosala te. Siko nayebi biso siko clair. Parce que eloko mpenza nakoteli mpo na yo yango wana. Mama nga na na droit kuta kosalelaka su video te. C'est fini, c'est fini. Ata nabaki mama bana no, mama nga nakobeta mama bana te mpo eza vie na yo etali yo. Nga te na te. Bana na nga te. Balulaka no makambo ndenge olobaka. Loba ba verite, kosa nga etali nga te na koyaka video na yo te mpo naza na besoin ya rando na yo te, na kosala rando na yo te. Mais sikoyo nde namemi yo na niveau ya police. Yango omoni mpe nake mosala te. Donc nakiti na tongo nabima nakende mosala, nakoma na se boye, natali voiture bapine toboka, bapanza ba voiture, bafungola na kati. Je sais pas oyo nini a utiliser, soki abebisi monteur, soki asali nini, nasali eloko te. Nakoti mpe na kati te. Directement nabengi police, ntango police abi na nga azoya, yango bomoni nakotaki lai direct wana moke, nalakisi police aye, police abengi babengi 0800 bapesi nga numero yango 0900 0900 bango moko lokola baye sur place batali batuni nga so naza na problème na mutu na bi oui effectivement naza na problème na mwasi mami ngeni bakomi naza na problème na mami ngeni problème nini azalaki nazalaki kobima na ye tokabwani na biso mami napesi bina histoire vraie ndenge okendaki Kinshasa ozongani kobima na nalobi kutu kokoma obima na tata bana na Kinshasa donc ozongi ah nga naboyi na nga libala na yo yango wana yo olingi libala ekufa te okomi koya na desordre epa na nga yango panzi ba voiture oui police akomi ok en rift kanga ba photo ya voiture nakangi ba photo tous les côtés nakangi ba photo ça va police a contrôler caméra ya immeuble na nga bako verifier so camera immeuble na nga ezwaka place wana voiture ezali wana police moto alobi bako verifier mais nazwi rendez-vous police azobenga nga siko heure moko mpona enrift ya procès na yo sikoyo police alobi akoka koverifier na camera ya immeuble yango bazelisi nga yango mpe nake mosala te donc nazozela ti police heure moko akoya wana bakobenga nga soso babengi nga bakomata likolo soit nakiti mpe na se mais bazeli mwa éclairage ekota bongo police abenga nga nabengi na mosala na nga nayebisi bango eh, nazwi menace awa na voiture mpe napesi kaka explication mpe eza yo ah. Donc voilà et puis yo moko mpo olobaki yango omoni bato obenganaki vendredi bato wana babengani place tobengani toyebi yo moko omoni bato oyebi naboyi kotanga bakombo na bango naboyi kotanga bakombo na bango mais soki nga ou bien police a verifier makambo ba telefone na yo bakozwa yo mama omoni ba jeu ozala kosala kala ese sila yo soki osalaka ba succès ya babuzoba wana eza succès ya babuzoba ya kala esila depuis Leticia asukisa yo lela il fallait otika ba biloko nyonso tu wana ozonga oyeba elongi ya Nzambe tala bana no ozalaka na bango tala ba vie bana no baza nango yo oza mutu fo osambelaka obimaka na eglise oke na eglise obimi normal ozala mwasi moko ya miyako losambo mais yo mutu ya misala mabe omoni misala na mabe yango nga na boyi nga nabendani yo nga nabendani yo donc navandi no na bime mwasi oyo chaque fois kaka boye kaka boye kaka boye mama namoni yo yo oza na changement te okobongaka te yo oza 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 mpenza satan oza mpenza satan okochange jamais mami ti donc yo ti okokufa okokufa na mabe epuis okokufa na problème ya kere no wana ozoluka moto moko aboma yo moto akobomo te nayebi te kere yango oza na mibe oza na, na, na bapesa yo date ya temps ya kokufa ou bien ndenge nini parce que okomisaka bato na suka omemaka bato na baproblème ebele mais yo oso olelisa polo te polo oso alela kota trame mao témoin botuna mao kazadi lisolo na obetela bino tata wana polo asa alela mpenza azolela boma ya miso azoloba likolo ya mwana mwasi oyo ya liboma. Mao Kazadi témoin, botuna makambo na oloba oyo aza na tembe, atuna Mao. Mao mpenza, Mao, Mao mpe moto abetela ye nga na bino na vrai témoin. Olepolo wana, tata na lela, akomisa ye na suka. Tata na lela, mama, omoni nga ozokomisa nga na suka te. Sikoyo omoni, omoni eloko na yo yango wana. Naloba no, ozalaki mayele te. Naza très sage na niveau ya kosakana nango te. Yo ozokomisa nga na suka te. Naotala kaka, naoseka. Et puis nayebaki akosala boye, akosala. Mais lobi nasololaki yango na mwana mwasi moko boye. Nayebisi mwana mwasi, alobi na bino, à partir ya lelo akoya kosala désordre na bavoiture na nga. Nabi à partir ya lelo, ngaku nayebaki lelo nakokendanga mosala, ntango nakozonga butu ya lelo nde okoya kosala action, parce que nayebi yo de A à Z. Nga nabaki à partir ya lelo, mais yo oleli nga avance ya jour moko. Mais mwana mwasi moko ayebi mpenza, nalobaki ne elobi ke lelo so nauti mosala na ye, na butu ya lelo nde ye akosala baaction, parce que elobi nafilaki oyo ya tout autour ya ceinture, tout obimaki sans ke yo oyeba. Bongo soki telefone no naka na ekutu nango, oyeba te. Bongo ndeni nayeba makambo no nyonso tu oyo oza kosala na polo? Nayeba yango ndeni? Fo mitunaka te. Mama, oza na défaite. Défaite na yo ezali mobali na yo, libala eza te. Yo olingaki libala ezala, okenda na baeglise te. Olingaki libala ezala na église mpe bayebisaki yo ke mobali wana so aboyaki yo déjà. Donc ndenge na église bayebisaki yo, ndenge mpenza ezalaki vrai ko nga ti ozalaki na kini, nasi naboyaki yo déjà. Yango nazosenga vieux wana polo. Ah vieux, merci, félicitation vieux, ndenge obimisi nga mpenza na libulu. Vieux, ta lelo nde nakomi, ta lelo bana basi oyo nala bango lelo. Mama mo mwasi na nde lelo soki omoni ye, yo moko ovanda nie, okotala. Mais toza na biso na besoin ya kopesa vie na biso na internet te. Toza na besoin na biso, mwasi na ye aza na besoin ke modèle longwa na monde ya buzoba. Koma yo oza na famille ya boye, okokɔta na niveau ya milieu ya boye. Mais oyo aza mwasi ya ndenge nini? Mwasi azodégage elongi lokola ndoki moko boye, azoloba na ndenge moko boye, Satan. Mama, sala vie na yo, sala vie, tika nga. Nga na eloko te. Nayoki ozobeta lisolo moko ya assurance ya voiture. Bato oyo ya mayele, boyoka bien. D'abord azolobaka cousine na ye. Est ce que mutu na ndenge wana akozala na cousine mpe basola na ye? D'abord un, baloi mpe ya janvier, baloi yango ebanda nango kala, mais ya janvier, yo nkombo na yo ese ebeba. Mais yo, ntango nga babotola nga permis na police mpo na masanga, osala nga video, oloba yango te. Kasi kaka nzete omataki yango, nga na ozongisela yo te. Yo ndenge oza wana, oyebi oconduire te. D'abord moto asalela yo permis, leki na yo mwasi oyo bolobanaka te. Oyebi code de la route te. Otutaki moto ya velo. Oyeba na voiture oyo nabongisaki yango, voiture oyo kaka otutaki moto ya velo. Ntango nayebisi yo ke yo moto wana faute, otyaka nga tembe, oyaki nabenga begeleiding na nga mpo baexpliquer yo. Ozoyeba yango, naboyaki na nga kobenga. Nazoyebi soki osali faute na koconduire, ezalaka route keke, fo yeba kotala. Otutaki moto ya velo, voiture oyo ntango ozalaki na Kinshasa, ngai nabongisa yango, baplace ebeba, otutaki moto ya velo. Mama, yo oyebi koconduire, basalela nano permis 1 2, otutaka tutaka kaka, osalaka kaka baaccident. Omoni ndenge osalaka baaccident na esiko ekóma na Union européenne. Mami, na Union européenne, yo oza na droit oyo assurer voiture te. Baboya yo koassurer. Yo otiaka voiture na kombo, otiaki voiture na kombo ya Debora nani, ya Titine. Titine avandaka na nini, na nini, na Denar. Tina boza bacousine te. Tina boza bacousine te. Tina boza kaka bato bozalaki mboka moko, bokendaki église moko, bokutanaka na église ya soki mama Olangia. Boza bacousine te. Yo motu nyonso to azalaka cousin na yo. Bili kaka koloba Bili aza cousin no. Bili, boza bacousin te. Mama Bili bazalaka koteka na bamama na bino, boza bandeko te. Bamama bazalaki bacamarade, boza bandeko te. Tina boza bandeko te. Tina atielaka yo, obenga ye na mawa wana. Nga nazozela bazongisela nga permis na biso, ozala na voiture te, eza mobulu. Oluki Tina, Tina atieli yo voiture. Tina kuta atielaka yo na voiture ntango nga naza na maze. Lokola yo ozali na mwa otambola te, ozoluka mutu batieli yo Mercedes na nkombo yango. Ntango wana Tina atielaki yo Mercedes, atieli yo na nkombo na ye, na assurance na nkombo na ye. Ntango nga bazongiseli nga permis, permis na ngai yango oyo bazongisa. Ntango nga bazongiseli nga permis, ifale nga yango omoni ezonga ti 10 ans ya mobimba mpe ezonga evanda. Sikoyo motu mpe amelaka masanga te, okomi kaka kwiti sula sula. Mama, mafinga eza yo te, parce que ozosala boye po omoni nga nde minamu na obenda no bien bien. Omoni nga nde na obenda no lelo. Bakomona nga so na video ata mokolo moko te, mpo internet fo etala yo na makambo na yo. Tika nkombo ya bato ya mwana mbala bato mode. Mama na ya mobali kitoko nakoka na tout. Ta ndenge omoni nga boye, mwasi nini mpenza nakotelemisa ya boye akoya? Aza te, akoyaka kaka. Basi nyonso tu mode, bima na molongo ya ndoki oyo, bima. Omoni nabimi mpa na yo. Tala lelo basi ne baye pembeni na nga parce que nabimi na libulu na yo. Mama, oza moto ya misala. Lelo problème, même nga ntango tovanda na ndako na yo, chaque jour ozalaka na bapo, chaque jour yo, chaque jour ozalaka na baproblème, chaque jour. Magali témoin, Igete témoin, mutu kutu ayebi yo bien eza Igete. Magali mpo omelamaka no na ye lokola bofingana, ozalaka mpenza na confiance mpe ya Magali ya 100 te. Mais Igete témoin. Mama, nga na se retire. Omoni vie na nga, vie ntango yo oyaka pembeni na nga, yo omona nga na babuzoba, omona nga na bainternet. Soki olobi kata ozofinga nga na Rotterdam, ezalaki boye. Me nayaki na moto ya babuzoba te. Yo moto oya na buzoba, nga naya koaider yo mpo na buzoba, me naboyi na nga buzoba. Mama, nga nasi nakoli na nga. Olobi nga na 52 ans, na 52 ans, yo oza na 48 ans, oza mwana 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 ya 76, obotama na mboka, okitisa age te. Nani yango ayebi te? Na Hollande bato mi babwakaka, bakitaka age. Yo ya okóma na rote na Hollande awa te, okóma na Hollande. Yo boyoka na masolo alobaka, boyoka na mwana mwasi oyo ndenge ali. Mwana mwasi oyo alobaka ya mineur, aye poto na 95. Bobeta 76 moins 95, bocalculer age aye nango na poto. Aya akomela na Leiden kaka wana mpa avandaka wana. Botuna bato ya Leiden. Mais sikoyo azobetela bato lisolo ke ye aya mineur. Mama, yo oya mineur te. Ngai ndemu naya mineur. Ngai naye poto na 17 ans, ngai naye poto na 89. Avant nakokisa 18 ans, nazalaka déjà na poto. Yo oya poto, oza mokolo déjà. Oye poto na 95. Na 95, yo mwana 80, mwana ya 70, ya 76. Bo totiaka ata 76 na mokanda na okosa 78. Sala vie na yo, mama. Koma nga moto ya niveau na se, yo moto ya niveau na likolo, ozoya tokende na o guerre, tokende orando. Non, libala ekufi, esimbi te, esimbi te. Zongana na polo. Yo ozokumisa tata bana na yo, mais zongana na ye. Sikoyo yo olingaki nini? Ngai navanda na yo boye, osalaka baje, ngai na dépense neti voiture yango oyo kopanza. Ngai nadépensaka mbongo na ngai na batransport, nafutaka babelasting, baimpôt. Yo ozwaka mbongo ntina pa polo. Mama, sala yango sikoyo bien. Omoni mbongo wana so na bino akata yango lelo kaka. Mama, ngai na motema mabe na yo te. Yo moko osali video, olobi nini? Oyo oh, azolinga abebisa mokanda na nga, abebisa mosala na nga, abebisa mokanda na nga. Mama, botala na mwana mwasi oyo aya bipolaire, alobaka makambo deux fois. Kaka ye mo mikolo eleki aya kolakisa bino contrat. Oh, contrat na nga mosala, so olingi ofunda nga boye boye, eloko te, contrat na nga. Ye mo moto aye kolakisa bino contrat ya lokuta ya mosala. Aye susu lobi, aye susu kosala video, akobebisa mosala na nga, alingi abebisa. Mama, omoni trop de koloba ndenge ememako na buzoba yango. Nayebisa yo ke fa ozalaka kimia, oyeba elongi ya Nzambe, otangaka mingi, fotangaka mingi Bible. Makambo oyo olobaka yango, nabaki ke abosanaka, abosanaka makambo, aza na problème mwana mwasi wana, abosanaka, abosanaka makambo. Ngai nde nabimisi yo kobosanaka, abosanaka makambo, mpo omoni makambo olobi, olobi mibale. Yo olakisa ye contrat mosala, oza engagé. Yo susu lobi, soki avant-hier osali su video, video osali, akoya funda nga na mosala, abebisa mosala na nga, abebisa mokanda na nga. Ozomona mambo ozoloba, me ngai naa na besoin wana te. Salaka na yo mpo ozwaka mbongo na yo. Me soki ngai na bino abebisa vie wana, na kobebisa yango na bandibu wana. Nga nayebi ndako na bango, nayebi baplace osalaka, nayebi basociété na place société na bango ezali, nayebi na place société na bango ezali. Nakokende mpenza wana na ye wana. Même lelo so na bino aya wana, nabengi mpenza polise na ye mpenza wana, nalobi na bango bafile yo, bafile bango, bafile yo na ndenge bapiaka mbongo na maboko. Mais je peux pas le faire, mama. Naza moto ya bamakambo wana te, naza moto ya makambo wana te. Nakotikala ya kosala makambo wana te. Ngai nakozala victime ya vie na yo te, namemelo malheur mo boye. Non, ekoyaka te makambo wana. Zala na vie na yo wana, me nde koya kotushaka nga te. Tokabwani, tokabwani, sala vie na yo, nga vie na nga. Oye epa na nga, oye kopanza bapine ya voiture, ça ce n'est pas bien, hein? Ce n'est pas bien. Soki yo oza na voiture te, mais yo moko mikumisaki. Botala na moto mpo boyeba na ndenge azalaka. Azwaki voiture moko ya bato, atamboli nango na voiture na so voiture lokola oyo boye, babana boye boye boye. Kaka yo moko, kaka yo moko so ozongi, oyo soki osala video. Kaka yo moso ozongi oyo soki osala video eh, eh, natambola na velo, nasala régime eh, boye boye. Mama, omoni ba makambo to osalaka wana, bato normal ntango baotala yo, ata bato to obwakaka okumisaka, bamonaka oza na problème. Bamonaka oza na problème, bamonaka mpenza yo fo bakanga yo place moko boye, bainterne yo pema. Oza na problème sérieux, ngam navandi ndo nayebi oza na problème sérieux. Yango omoni na naloba no mpenza ke soki osali erreur, police azwi deja makambo tu, basali makambo nyonso tu, bakei. Nazozela heure moko boye, nazwa masa moko boye na voiture, baya tolongola, tokende nasomba ata deux pneus, naya bachange bapneus. Malili ezokota, bachange ata deux pneus, bachange bapneus wana mpona moyen napusa voiture na garage, tomeka soki eza kaka bien, bachange bapneus. Mama, mais omoni ozosala, kanga yango, Nzambe aopunir yo. Tala vie ozalaka nango, mama, tu n'es pas heureuse. Mama, tu n'es pas heureuse. Même ne bato baomona wana, ntango ozosala bavideo, baotala, baomona déjà face na yo déjà eza bien te, oza heureuse te. Arrête de kobenga nga, kotika kobenga nga ko, s'il te plaît. Bazomona koza heureuse te, oza heureuse te. Nga na yo toboyani, nakufeli kutu mama, toboyani na yo, me naza na ndako na nga, navandi kimia, nase concentre makambo ya avenir na ngai ya lobi. Nabengaka yo te, yo so omonanga nabengi yo. Biloko naomona komandaki eyaki epa na yo te, naosengo yango te, naza nango besoin te. Yo moto ochange adresse na email na nga, biloko na yo ekoma pa na yo, biloko na nga eza kokoma pa na nga te. Me nabeti yango kara, okosala vie na yo te. Sanga yo mwasi ya danse, yo moko ozoloba yango, yo mwasi ya bato bayebana boye. Mama, yo motu bayebana, nga nayebana na nga te, na eza eloko te. Ozomona te kozorevese, ozorevese, ozoloba na nga na haine, ozoya okotya mbeli, okotumba ndako. Mama, bavideo na yo wana tout, merci d'abord. Nasenga na motu akataki bavideo wana tout, merci beaucoup, félicitations. Tuna nango ata alongoli, ata oyo asali tout à l'heure, oyo kuta asali tout à l'heure, yanga moni na kopi yango. Ata alongoli, etikali na police, rendez-vous ezali, police aye, indice. Oza na problème na mutu? Oui, naza na problème na mami Ngeni, avandaka na Katewijk, adresse na ye tel tel tel. Police anote. Mami, toza na mboka mibeko, tu dois respecter. Omoni yo façon nini ekokendele yo, oyebi yango. Oyaka pa Leticia, osala désordre awa, okenda na prison, bazwa banoma yo déjà oza crimineuse. Donc ntango olingi oya soki omeka makambo mpa na ngai, ngai naja motu na logique nasalaka, ozo risque plus tard yo Rotterdam otyaka so lokolo te, po d'abord abalingako te. Mwa mutu moko moko boye na ye wana ameli mwa masanga, botamboli boye na camion ti botobola bapneus, mutu wana toyebi ye mpe. Yo zela, okomona kaka mikolo ezoya, quelques jours kaka okomona. Omoni bato oyo obengaki, motu obengaki, obengaki vendredi, information ese ezongeli bato mpe kote oyo information wana ekomeli nga kaka nde navandeli na ndako. Mama, ifale nga nake mosala na nga lelo, nga nasalaka. Omoni siko mambo osalaka, journée na nga eza payé, me navandi na ndako mpo na yo. Entre temps nauti okufela mama, mbongo ebimi ebele, matanga wana ele biso, naoboya kutu naloba meme bamonta ele na matanga wana. Mais tellement oza motema mabe, nakufeli mama, obandi kosalela nga bavideo. Nalobi ke oh, nga nakufeli mama, koma ozosalela nga bavideo batie wana, olingi oya susu ndenge mosusu. Omoni kindoki na yo ndenge mpe oye na ntongo, oye opandi bapneus ya voiture, mais croyant ke ye ozosala ndenge wana, obima ganki. Mama, oyebi mutu tu ntango bazoyoka yo, même bato baolanda yo, baomona o oza mpena na problème sérieux sérieux, parce que mwana mobali ya bato bokabwani, mais yo oza danger, yo oza mwasi ya likolo, oza na bamibali ya likolo, mpo ngai na eloko te. Mais tika nga, nga nakomi lelo na barelation na ngai ya basi mpe bayebani na bango te, baza na eloko te, relation na nga carré, napesi mbote. Tika nga kimia. Komo olingi oyela nga buzoba boye na cc? Mais ipo oza mama, effectivement oza na posa na nga te. Otindi drap na enveloppe yango, naotuna ya landu mpo azosala checking sikoyo, mpo bapeti bazoyebisa nga non, ya mode, tika kaka babiloko eza wana ebele, tika kaka oyo bapesi pa mama, tika kaka enveloppe na yango, tika kaka to nayebi te eza combien. Nazotuna kutu apesi combien mpo nazongise meme mbongo wana. Na drap na yo bazongisa yango parce que nayebisaki yo toza na besoin ya biloko wana te. Obengi leki no mbangu mbangu, otindi bango na tata mwasi na yo bakende kuna mpa na biso, bakende tika couverture. Mais pourquoi tu fais les choses comme ça, hein? Lobi otindaki batika couverture, ozosala makambo na se leki na yo. Ngai nayebisaki leki na yo boya na bino te. Nabengaki Ani na bino, Ani boya te, nalingi boya te. Leki na yo alobaki na ngai, Ani ayebisi ngai: "Vieux Mode, na bolamu na yo, nga ata mpo na ya mami te, ngai na kokende na nga nga moko." Après bobengani oyo kopesa bango couverture na mbongo, otindeli bango na enveloppe, bakende tia na matanga mama na biso. Mais pourquoi ozosala makambo boye na se, ozoya kolakisa bato siko awa? Oyo osali video, mosengaki video te, batindeli yo video, zwa video wana, tia kasi te, tia video mpo nga naza na video wana. Osengaki leki na yo Ani asala, baloba boye, baloba boye, baloba boye. Mama, naza na okura makambo no nyonso tout. C'est ça la sorcellerie. Ozolinga olakisaka bato image moko boye na se. Bomoni ndenge afonctionnaka mwana mwasi oyo, c'est une sorcière. Oyebi nga mpenza, navandaki no, nayebaki, nayebi kindokino nyonso yango mpenza. Ntango nabaki vieux Polo, vieux Polo, merci ya Polo, ya Polo etangamaki mpenza ya Kinshasa, apesa yo mbongo wana, bobanda osala ndenge oedake na ndako wana, bobanda osala makambo wana, nabimisa yango. Après nayebaki na nga position na ye, nayebaki na ngai ye déjà, mais nazala koluka moyen nabimisa biloko na ngai, nabenda na ye. Ya Polo, nayebaki na nga déjà katindaka mbongo mpa na yo. Nayebaki na phone na ye, ntango achangeaka nkombo na ye, ezalaki Polo Santa, alongola yango, atia papa sans que ye ayeba. Nayebaka ye déjà, kaka na bakolala na bakobosana, nasi nazwa ye, na vérifia ye, nakanga ye déjà na makambo ebele. Mais nazali kozela yo kende Kinshasa mpo naboyana na yo bien, ke okende mpenza Kinshasa, nazala mpenza na bapreuve mpenza ya bien boye mpo nakabwana na yo. Yango ntango oke Kinshasa, namoni yo, donc ngai na tokabwani mpenza mpo na Polo. Nabi merci mpenza ya Polo, nazopesa basali yaya, merci, félicitation na ngai yaya, merci mpenza, nakofukama mpenza yaya na ngai Motandu, ya na ngai Motandu. Abwaka Angolais awa, abwaka Angola, akendaka Angola koluka vime, abwaka Angolais. Sikoyo bazofinga ngai lelo oke ngai Angolais. Mama na ngai, oyoki biographie ya mama na ngai na matanga, balobi mama na ngai mwana Kini, abotama na Kini. Yo obotama na mboka, ngai nabotama na Kinshasa. Papa na nga aza Congolais, abotama na Mbanza Congo, na nini, na Kimbata, na Kimpangu, na Kimbata. Tuna bato bakoyebisa yo, eza Congo. Bakoko na biso baza Baportugais. Baportugais bazala koya koteka babiloko kala. Papa na nga akenda Angola te, mama na nga mpe akenda Angola te. Naza vrai Congolais 100. Omoni mpo osalaka bavideo na yo mpo dimine, omonaka te ntango ozosala yango, Magali azokumbelo te mpo bayebi yo. Oye na débat ya bato, oye kobebisa débat ya bato. Eza bien, yo oyeli kaka sur Mode, oyeli sur Mode, eza complexe, complexe. Tant que oyo oza villageoise, okóma na Kinshasa, oye poto ndenge kaka ointegra, ozoyokela nga, yo oyokela nga lokunya. Mami, nayebi yo depuis kala. Tala, ozotanga mwana na nga. Mwana na nga asali yo nini? Lor asali yo nini? Lor asali yo eloko te. Mwana nga asali yo eloko te. Pourquoi totanga komona? Tanga nga te, loba na nga moto ozoloba te, finga nga te, finga nde nga moto omesana kofinga nga na bino. Oza impoli, oza impoli na buzoba outi osala na Kinshasa. Yango nga naboyi yo, nga Mode. Nga omoni mobali omonaki pamba sans que oyeba. Nayoki nanga bato mosusu pene baoloba: "Ah, Mode nde nayaki." Non, nga sikoyo naka bongo te. Nazalaka koprépare sur yo mpo nabenda no mpenza propre. Omoni, nabendani yo na difficulté te. Nalingaka te nabenda na yo, nazala ezala ye mona krake su, nakozala na posa na yo, nazongela yo te, te, te. Nalingaka nabenda no libela. Yango nazwi temps na yo, yango nazwi temps na ta na buzoba wana ndenge ozala otinda mbongo mpa Polo. Nayebaki te ntango okataka patience, nayebaka na mitunaka mbongo yango azotinda sikoyo mpa nani. Nayebaka na nga déjà stratégie na yo, mais nazwaki temps mpo nabenda no maleme maleme, nayeba mpenza ntina suka, nabenda no maleme. Moni, nabendani yo, nabendani yo propre. Yo moto ozokrake, nga nakrakaka te parce que ozosalasala bavideo kolobaloba. Mama, nkombo na yo esi ebeba na Hollande. Oza na droit omema voiture, okomema no voiture, mais oza na droit oassurer voiture na Europe te, na Union européenne te. Motu yo ozotanga nkombo de nani? Titina, Titina, nabeta na lisolo ya voiture. Ntango ya Mercedes, Mercedes ezalaki na nkombo ya Tina. Ntango nga nazongisi, bazongisi nga permis na nga, Mercedes ekufi. Toye na Rotterdam mpo nabongisa Mercedes, ekomi Mercedes ekufi, nabwaka Mercedes, nasomba voiture oyo. Natunako te voiture oyo olobaka kaka, nasomba yango combien? Faut oloba te. Et puis bato balandaka yo so baya mayele. Yo mpenza voiture ezala ya yo. Mais nga mpenza naya na nga boye nde nayaka na nga depuis okendaki sasa wana mpe naloba yango na bavideo mbala liboso. Napesaki yo punition mpo otambola na voiture te. Mais eloko na yo nde bato bayebeli mpenza yo. Yo mpenza mokili mobimba ndenge eyebeli yo mpenza eloko na yo. Mpo yo moko olobi bien na ndako no yo chef, yo moto ogeraka ndako, yo moto chef okonzaka ndako. Sikoyo na ndenge yo okonzaka eloko na yo nga nakangama yango. Ekosalamaka te. Bato baza bazoba te balandaka yo. Titi titi na tina voiture eyaka na kombo na ye. Tango nga nabwaki Mercedes wana nasombi mbala moko voiture oyo naotambola na yango oyo. Voiture oyo na changer yango na casse eh, pardon na changer yango na mikanda na kombo na nga. Assurance nga nabengi yo mami. Nalobi na natia assurance na kombo na nga ou bien to continuer yango kaka na kombo oyo to changer. Yo kutu po obenga titi net o changer kaka assurance. Yo moto obengaka assurance ozalaka na ndako. Olobi non, napesi yo plaque ya voiture makambo tout to changer assurance eye na kombo sikoyo ya voiture oyo nga na otambola nango. Na viraka titi na na viraka ye mbongo, na viraka so 95 euros par mois, na viraka na compte na ye. Aza ndeko na yo te. Et puis nga naza na problème na assurance te, nakotia yango lem so nabika lelo. So nabi lelo bien lobi. Nafutaki donné nafutaki mbongo donc ti le 30. So nabi le 30, natia yango na kombo na nga. Na obenga kaka na kombo na nga kaka natindi mikanda sika nabika le 30 échanger na kombo na nga ba stopper na kombo ne ba stopper. Nga naza na problème moko te na assurance. Yo nde moto oza na problème oza na droit te otambola na voiture mama kombo no ese ekufa oyebi oconduire. Parmi na basalela wana na leki na yo. Mais oyebi code de la route po otutaka omoni mutu so otuta tuta seka ayebi code de la route te bato bakando banga yango omoni bato mosusu ndenge oza ozoluka ata moto atie yo na voiture na kombo ozoluka bato oza na mbongo osomba voiture mais bato ya kotiela yo bazoboya na bango parce que omoni soki otuti mutu wana ozwa sous problème po un omonaka na problème sous bien te. Et puis deux, code mpenza ndenge otanga natambolaka na yo ti namonaka ndenge façon otambolaka na voiture c'est normal yango otutaka tutaka c'est normal otutaka mokolo mosusu otutaka na Rotterdam oyo bamema voiture mokolo mosusu ah, moyen kuna alobaka makambo eza te otutaka trop trop parce que oza, oza, oza normal te mama ce n'est pas normal. Nga naza eloko te. Yo so omona moto aza eloko te boyaka botobola ba voiture ne ba pine oya kosalaka mama ne ba video osalaka ba video mais effectivement biso toya biso na mbongo te toya eloko te tika biso mama nga naya poto naya na air Zaire nga naya poto ya kokata te naya pe poto na mbongo ya ndeko te ou bien nakende Angola nayebi Angola te naya poto na air Zaire naya mpenza poto ndenge moto azo voyager ndenge na quartier bayebaka mpenza ke moto azo voyager mwana papa boye azokende poto lobi fo bokesomba biloko makambo to azokende kotanga na Belgique ndenge nga naya poto noko na nga te me oyebi makambo nyonso tu wana te nga naya poto te ondeko obobobo te naya bongo te tikanga kimia nga naza na ngai eloko te nazoloba me yo omoni mina moto aza eloko te oye na butu butu oye mpo otobola voiture ya bato bapine mama ozotimola libulu na yo moko Comment ozalaka ata na motema te na nzambe te po nzambe pe azomona yo mais tango ozosala boye tala bana ozalaka na bango mais nzambe abanda opinir yo mama yo oyebi ba parents na nga te oyebi kolela na nga te nzambe akobanda opinir yo comment chaque année année wana ezalaki ya Leticia okenda kozwa bambeli kuna batya mbeli na loboko na Manuela année oyo ebandeli olingi oyela mode Mama, mokolo nini bakomona yo na elongi ya Nzambe na eglise, bamona yo mpenza boye mpenza, to olongoli mpenza kindoki nyonso to ozalaka na yango, okoma mpenza mwasi normal. Ebandeli kaka ya année, obandi yango fin ya année, olingi okende yango ti début ya année, mama nga nalingi te, naza na problème na yo te. Mama, okosalaka eloko ata moko te. Okokendaka prison ya bato ya maboma. Nakendaka mosala nasalaka nafutaka impot po moto lokola ngai nakosimbaka yo jamais oza na yango na omituna po ozalaka na problème ya cœur ayaka kaka oyo fa abota na nga fa abota na nga mama yo mpenza na nga nani mpenza akosepela abota na moninga yo mpenza na nga nani mpenza akoka kosepela abota na moninga nakende yoka claire makambo olobaka heure mosusu oyeba yango kaka yo moko ozalaka na problème ya cœur cœur na yo ekosupporte zemi te. Mais tokabwani na yo zwa mobali sikoyo ozala na zemi ya 7 mois ndenge ozoloba olongola zemi ya 7 mois obota mwana no asuka obota ye ndenge nini kere noko supporte zemi te soki oza na zemi fo balongola yango fo balongola yango yo okobota su te mais comment oyaka. Olobi boye, olobi kuna, mutu aboye nakobota te, nakoma na bana 6, bana babizengi boye boye. Mama, mutu na ofo esalaka. Yoka nse nga na matanga, odokisa nga na matanga. Naza na matanga mama na nga, nakundi mama na nga, me naza na kaka na pasi. Pasi wana ekolongwa nga te. Sikoyo kutu ondire ye kutu makasi, namoni sikoyo aza su te. Tikanga kimia, oso okei na yo, kende mama, zwa mibali ya danze ya ba oyo ozalaka na bango, mama ozala heureuse. Tikanga kimia, nga nde nayebi secret na yo bien, vie na yo bien, makambo na yo eleka nga na yo, nga nde nayebi yango. Nalingi te mama, vanda kimia, sala vie na yo. Ta ero nga nga nasalaka na nga, nakenda na mosala na nga. Yo moko ozomona ngo te, nake mosala te likolo na yo. Il faut nabengaka police, police aya, bapesaka kombo na yo, oza na bana na yo, oza na vie na yo, osalaka na bamayu ya kuna, mais ozoloba bien ke bafunda yo te. Mais tikanga kimia, koya koluka problème mpa na nga te. Na minute wana moto boye na ye wana asala baaction wana, soit soki eza sikoyo boyebaki te, nga nayaki nanga quelque part wana libanda na obima boye nakuti bino. Ah mama, na age na yo 48 ans ozo comporter lokola bana ba 15 ans ba 20 ans. Baninga basalaka bamakambo nango, baosala baactivité na baomona bango. Mama, oyo oza na mposa bamona yo na nkombo ya mode te, tika nkombo ya famille kave na famille kitoko. Oyoki biographie ya mama na nga lobi, mama moko azwanda na motu te. Mama na nga aida yo te, yo ayamba yo na bana na yo wana, hein? Okosala vie na yo te sanga ngai. Nasi nalobaki, natie point deja, esili. Mwasi lokola yo nakozongela osu te, c'est fini. Donc yo a vie yo, mutu lokola ngai, ata kutu basi basili, totikali biso mibale, ngai nakozongela te parce que oza mwasi te, yo oza mwasi te. Nazala kovivre no, nakovivre no na mawa. Nayebisi yo deja, nazoloba ngo awa, taka nayaki na yo, navandaka na ndako na yo, mais yo moto ozala koprofite kaka mpo nazali koaider yo. Me naboyi na nga aide, nakokende pano te. Tostope mama, comment ozoboya stop? Motu aya kobundisaka motu na likambo seke ye motu babeti, parce que effectivement yo moto oganye nga. Comment ozoyaka na ndako nango ya kobundisa nga? Non, sala vie na yo, ozwa bamibali ya danse. Nga na mwasi oyo aleki yo na vie na makambo tout. Omoni loro otanga mwana de mwana wana, d'abord même na Paul akobotaka mwana niveau ya ndenge wana te. Mwana wana aza comptable, aza na ndako ya sika, pavillon, aza na voiture ya sika. Omona ti yo mo moto olongola kutu video na ye mpo na lokunia na yo, parce que yo ozalaka lokunia na bato, parce que yo oza na avenir te. Omoni yo ndenge ozala na oza nokoko te, elemi soki okomaka nokoko te. Yango oyokelaka bato lokunia, yo bato nyonso tuna bana na bango, oyokelaka bango lokunia, tout le monde. Moto ayebi yo koleka nga aza te. Mwana na nga asali yo eloko te. Mwana nga na mwasi aza comptable, yo kocompare na nani? Mwana nini okocompare na mwana nga? Aza comptable, aza marie, aza na ndako ya hypothèque, aza na voiture ya sika. Oyebi comptable soki azwaka combien na basalaire? Bana na ngai oyo ofinga awa, bakevin, bakevin bacontribue na matanga mama na bango na Celeste. Bana wana basalaka na logistique, baza badiplôme. Bana wana ozo baso bana batanga d'abord na poto. Amona nini atanga te? Bana na nga batanga te. D'abord oyebi mama na bango te. Mama na Kevin ako accepte bana na ye bongo te, aza genre ya basi ya ndenge wana te. Yo oza nano na vie te mama. Omoni yo oza na eloko ya koperdre te. Omoni yo ndenge oza na meme, ozosala bavideo, mutu moko azotala yo aza na ye te. Bandeko no basi babwaka yo deja. Calcule, yo moto otinda nga mobali no nafinga mama leki na yo. Mutu mpena ndenge wana azotinda nga mobali finga mama leki na nga, loba boye, loba boye, loba boye. Mutu mpena ndenge, et puis nga na ofinga mama leki na yo, yo moko ozosepela. Eh, modo olobi nde mpenza bien mpenza mpo ayokaka te. Mutu mpenza ndenge wana, ngai mode nakotinda yo finga na nga ta ndeko na nga ti yezu akoya, ekoyaka te. Ti mokili ekodinda, nga mode ekoyaka te. Mais yo tinda nga mode kota live, eh, zela bongama bongama boye. Bon, yo banda, banda koloba nde boye, okobete boye, okobete eloko boye, okobete eloko boye. Mama, yo soki obimaka na tata wana, nga nazala oh boso mama leki nalobi makambo ya solo. Nga na ozali, nga yebi makambo na bino te ya famille na bino. Zonga mpa mama leki na yo, makambo aloba etali nga te. Nga moko tozala na yo pa tata wana. Bonga moso nayebi ke moto abima na intel, namonaki eloko bobie boye, eske nga mpe nakoloba ngo? Naloba na nga te, namelami na nga po eza nango makambo na nga te, eza makambo ya famille na bino. Oh. Yo moto oza danze, mama, zala na mibali no ya danze, bosala vie, bamono danze. Tika nga, naza na nga na eloko te. Comment moto aza na eloko te, otindi baka etika couverture na enveloppe epa na bango? Moto aza na eloko te, oye kopanza voiture na ye bapine. Mama, biso toza na bambongo na biso ya bakodia. Naloba nosu lelo, biso toza na mbongo na biso ya bakoko na biso, tokelelaka te, tozalaka na galère ya likambo moko te, tozalaka na makambo nyonso. Omoni ndenge opanzi ntango nga na okita po lokola polisi asaki makambo nyonso to esalami nango déjà bien. Ere na okita mo éclairage lokola eye ere mo, ntango na okita, naozela masa moko akoya, azwi nga na car bu, tobendi car yango, tokebu bachange bapine nyonso tu opanzi, bakochange. Omona lelo na kotambola nango sikoyo, yaka su lobi, soit moto bato oyaki na bango otindaki, yaka su lobi. Sikoyo polise aza sikoyo misu misu na yo, mpo polise ayebi ke yo ebimi nango mpe wana ebimi nango mpe po nkombo na yo ozalaka déjà fiché na police na Rotterdam na crime pa Makonda. Okenda kosala désordre, otumba ndaka bato ya Makonda, nkombo na yo ezala na police. Epa Leticia auto bapa bauta kokotso mbeli na loboko, ciseau na Manuela, nkombo na yo ezali pai bolalaki na cachot na garde à vue. Oyebi na garde à vue ya central, ya kota central, pai bolalaka, oyebi nkombo eza na Rotterdam. Osalaka crime kaka na Rotterdam, osalaka crime na Leiden te. Cette fois-ci okozala sikoyo bien contrôlé na Rotterdam. Continue sikoyo, polisi moto akoteya yo lokola yo. Omoni ndenge osala Leticia? Leticia azalaka kidiba. Yo osali demande, ozwi nationalité. Apres, ntango ozwi nationalité, okepa Leticia, oke komenacer ye mpo mwana bato abima mabe mpo bazwa ye, akoka kozwa nationalité te. Omoni ndenge osalaka ye, mama? Peut-être mpo ye azalaka mpe kidiba, ye ayebaka projet na yo te. Soko ntango oya kaka wana, il fallait pas menacer yo mpo ayebaka te. Mais ye ayebaka yo te, idée na yo ndenge ezalaka. Mais ngam nayebaka plan no, tous les plans na yo, parce que mama, oza moto ya misala mabe. Et po tosala video, ozoloba ngai nabenga le ngai na naposa Leticia ya kokotela ngai na badésordre te, mpo ngai naosala no rando te. Leticia, nasi mpo kolanda video. Mama, vanda na yo pai vino okovalaka nango, koya te osalela nga video bi okotela nga obi olobela nga boye. Naza na besoin nango te. Mama, vanda, asala vie na yo, abundana na makambo na ye moko. Et puis ngai naza na problème na ye te. Ngai na ye tokabwani mpona akendeki Kinshasa, akomaki na polo na kuzu. Ngai nayebi te, azotinda mbongo, mbongo azozwa na ngai, napiaka ye ba 20, ba 200, ba 300, azotinda mbongo mpa polo yango. Naboyi yo problème. Ngai na tokabwani yango wana. Yango nabi polo merci, bravo ya polo, parce que ngai fallait nabimela mpa na yo na sujet moko kaka ya répétition. Ezalaki kaka sujet na ngai, abimela yango eyaki ya polo, mpo naza mosusu nalukanga makambo nyonso tokabwana nango, naza kozwa te. Mais lokola namoni ya polo, nabi a Nzambe merci, Nzambe mpenza adélivre nga. Mama, libala nga na yo ekoyaka te, ni na moi ni na butu, ekoyaka te. Okozala no mobali ex na nga sula ex na mama. D'abord namemaka voiture, oyebi yango bien na Hollande te. Ngai mema voiture, ntango namema voiture déjà nakomela masanga. Et puis oyebi yango mpeke natika masanga. Mais ntango ozoloba wana, kokanisa teke ngai esalanga mpasi. Nazoseka yo, nazoseka. Oyebi nazoseka mpo ya nini? Nazoseka ota mwasi oyo tokabwana na biso azokoboyana na nga te, azosalela nga bavideo. Mama na nga akufi, oui, ezalaki kaka mbongo. Tokundi mama, oui, na motema, oui, naa na pasi, mais mbongo toyaki na mbongo, tokundi mama na biso bien, oui. Mais yo ozosalela nga bavideo, ozokoka kokite nga te. Ntango ozosalela nga bavideo, oke bozosala bavideo, nga sikoyo nazoseka yo na motema. Nzambe azoyoka nga, naoseka na bomoni, azokoka kovivre te sanga. Vanda mpenza kimia na yo, kokipe nga te, koyaka mpe mpa na nga badésordre te, eloko te. Sala vie sikoyo, zwa mobali, zwa mobali, lakisa batala, okende kobala. Nga na besoin no te. Nakende wapi? Nakende wapi mpenza yo? Nga nabeta masolo ya nga na yo, naza nango temps te, naza mpe na temps rando na yo te, naza na temps rando na yo te. Nakoti video oyo mpo oye kopanza bapina voiture na nga. Koma motema mabe ya niveau ya ndenge wana? Yo na mwasi na mobali bokabwani, mais yo oza na mobali ya danse, ozokumisa mobali no danse, boza na bandako, boza botala moto aza na bandako, aza na vie ya danse, azolanda nga moto nafutelaka na nga na eloko te. Esalamaka te. Au contraire, tika nga kutu ah, petit mwa pamba, moto mwa pamba aza na eloko te. Otiki nga, navandi, nasali vie na nga kimia. Depuis vendredi bato obenganaki, tout information nyonso, tout eza, naza nango tout. Ke ndenge okoya lelo lundi na tongo tanga olamuka komona ezali eza jalousie, eza keto mama, oza motema mabe, oza jaloux. Ata baninga bosololaka na bango wana olingaka bango te, ngai nayebi yo bien. Oza motema mabe, oza jalouse mama. Yango Nzambe moya peso eza te, moya tala ata bongisa yo na makambo mosusu ozalaka nango besoin eza te. Okotikala kaka ndenge wana motema mabe na nga so na bino abebisa mosala wana na bino na kobenda yango chaîne ebele ekopanza société ya bato. Bato ebele baza basalaka na mayuya ebele bakobeba. Me nakobebisa vie ya bato ebele te. Bato mosusu basalaka na mayuya, nakobebisa bango te, vie na bango ya na mutu na nga te, nga nakozala na charge na mutu ya mutu te. Yango natiki yo sala na nga na na temps na yo te. Tika nga nga naza na relation na nga deja mosusu, comment ozoya kosala desordre epa na nga? Oh, mwasi na mobali boboyani. Mais yo oza danze. Sala vie na yo. Nga naza na nga eloko te, moto ya niveau na se. Tika nga niveau na se. Comment yo Tshisekedi ozoya kotala nga mpenza Boketshu? Ozofinga nga Boketshu? Mwasi ya ndenge nini oyo? Chaque année ayaka na ba problème, année wana ayaki na ba problème, année oyo alinga ya, année oyo nga naboyi na nga mami, naboyi ba problème na yo. Makambo ndenge napesi plainte na police, napesi plainte na police, peut-être bakobengisa yo, soit ekokoma yo moko okomi yo azalaka surveiller, pa ozotambola boye pa nyonso tokokutana kosala boye. Mama okotikala mpe kosala eloko te parce que oza wana obelaka. Bato yo tumbolaka so moto ameki obete kaka likofi kaka lem mosusu na tolo a na kere lem mosusu okwei okufi. Yo oza makasi te nalobaka yango. Babotola osaki na Leticia awa. Me ngai muna ya kokubundela yo te. Oza na makasi te ba diagnostica yo deja ke oza na problème ya cœur, oza na problème ya motema mama. Motema yango nayebi te soki ezalaka ata nini yango okokufela. Yango ozoluka ba problème na bato mpo okufa na maboko ya bato. Tika bato kimia mami. Bato baza na posa ya nyonso tu te. Ozomona ngo teke na mokili lelo kombo lobi kombo mami ezo sonner bien te. Bato tu tala bato ebele babengaka nga oyo baoloba na nga mpenza kosali bien ndenge obimi na histoire ya mwana mwasi oyo. Vanda na yo kosalaka ba video te koloba te, vanda na yo kimia, tika ye kimia. Mais na vanda na nga kimia, nga na nga nayelo video lelo te, na kosala video te. Na kosala na mama nga na kotikala kosala yo video te. Yaka kokosa makambo na yo, yaka mode bisumba, mode bisuba, mode boye. Mama, depuis na changeaki mbetu na chambre na nga, depuis na benganaki yo mpenza bien, na bimi. Tango na changeaka mbetu, yebanga bien. Nga so mpenza na écarter moto ya vie. Mbetu na olala na ye elongwaka. Mbeto elongwaka deja parce que milimo na ye ou bien esprit moko boye ya ye ekotikala jamais na kati ya chambre nalalaka. Biso oza na pouvoir na biso na famille na biso. Mama ata omeki nga na butu okozwa nga jamais. Oyebi yo moko oyoka Matadi Kibala te. Luka vie na yo, sala vie na yo. Comment ozo ko concentrer vie na yo te? Ovandela kaka ozovandela internet. Ah mobali oyo akomisi nga na suka boye mama. Akomisi na suka. Ba tata bana obota bango bana, luka bango bato balekisela ba yo bana. Bakisi bokenda kosimba nga nasala kisi na yo te. Komo komo olingo ya kosalaka desordre pa mami okokende prison. Police azwi makambo tu ah. Rendez-vous heure mo bakobenga nga rendez-vous heure oyo nakokende na police na ba photo makambo tu ya plainte na yo mama. Owutaka kaka Leden oyo akosalaka desordre na Rotterdam. Pourquoi osalaka desordre na Leden pa ovandaka te? Ce n'est pas propre. Bato balingi na bango so makambo te, bato basi babaya yo, bato babaya yo, bato balingako te. Même na internet, salaka ba biloko no bato bamonaka yo. Osalaki bakolamba na yo ya fondation. Mama batala yo ata te. Basoso yango operdra. Mbongo bimisa soki 200 soki 300. Oteka ata 100 euro te. Ozokosa pe atokosa kaka mode. Tosala video boye to etekami mingi eh. Etekami mingi. Mais yo mutu mombo vivaka kaka na lokuta, na lokuta, na lokuta. Mais nga na boyi vie wana lokuta yango na bendani yo. Comment mobali aboyi na ye yo, abendani na ye na tiki yo kuna papa bana na yo kutu bien bobenganaka sikoyo bien nga naza te. Apo komotinda ba couverture na famille na nga, famille na nga batindela ba, ba video ya matanga. Sikoyo ba video ya matanga batindelo na baleki no. Bosala video ke bozalaka wana, bozozala wana chaque jour boye. Pourquoi ozoloba bongo? Batindelo wana nyonso tu posala nango nini? Ozolinga sikoyo dementir bato abotala kutu na famille na ye. Nakendaki bandeko na nga bakendaka balalaka kuna. Mama libala ese ekufi, ese ekufi. Ngai motu nabalaki naza na nga na besoin na yo te. Nga na, mama. Et puis tokende tozonga mwasi mpenza lokola yo nga mpenza nakondima na bala yo. Libala nga nga na nga na yo mpe toyebani te. Est-ce qu'on raisonnera mpenza bien heure moko ovandaka mpenza na motu no mpenza bien ovanda mpenza oraisonne? Tika kobimisa bato makambo mosusu eza nango na importance te. Libala esimbi te ekufi ekufi zonga na yo ndenge ozwa papa bana na yo na nga kuna loba ya polo ah ya polo ya polo merci ya polo ya polo eda ngai na vie ya polo ya polo mokolo ya Kinshasa nga na koluka yo po place ofutelaka wana na Gombe baleki na nga leki na nga yebi nga na koluka mpenza natomela ata boki ou bien nasombelo ata eloko moko bomela na aide mpenza oyo edanga mpo nabimisa mwana mwasi ya libulu. Me tata wana Polo, botuna Mao Kazadi, nazoloba lisolo. Tata na Polo alela mwasi oyo akomisa ye na suka, mwana mwasi oyo ya ndoki oyo. Nalobi bien, natie mpenza temoin, bato bolandaka, botuna Mao Kazadi. Mama e eh, Mbadi na bona nga ba problème. Nga aza moto ya ba problème te, na moto na swanaka te, na bundaka te. Nga na nga moteki maki yo. Na otambola na maki na nga, nalingi na nga vie na nga bato bayeba yango te o. Vie privée na nga alobi naza na besoin moto ayeba vie na nga te o. Mama bima na vie na nga. Salaka ba video na otika kotiaka ba crèche ya ba kombo na nga. Salaka ba video. Omoni botala ye bien bo ba video bando sala ba mbwakele ko bando zaka ya sur mode. Ba mbwakela tout kaka ya mode. Parce que batalaka ye susu te, amonanaka susu te na visibilité, rien. Lokola batalaka ye susu te, po bomona ye akoma kokende koma mode. Mikolo eleki bauti oswana na otetela, na live moko botetela azalaki ye pe akekota wana, baswana otetela wana afinga ye. Otetela afinga ye mpenza, afinga ye ti aya kobima na live wana. Mama, nga kasi yuma, mais nalakisi yo kiyuma na nga, nalakisi yo kiyuma na nga te. Kiyuma na nga yo obimaki, obima na mobali na tata bana, bobima bobima te, nga etali nga te, mais nga naboyi na nga depuis okendeki Kisasa wana ozongi, naboyi na nga libala eya su te. Libala eza su te, eza su te. Boyo moto bokabwani otinda pa na bango bapesa maputa mpo na raison nini? Libala eza te, eza te. Luka mobali, sala vie na yo, tika nga kimia. Tika nga kimia mama, ozo souffrir, ozo mona boye pa ozali. Omoni, omoni kaka na munoko ozalaka nango. Kasi luka moto atielo voiture na kombo te. Omoni ba intérêt nyonso tu wana otalaki te, hein? Oyebaki ba avantage ozalaki nango pa mode te, hein? Ah, sikoyo nde ozomona yango. Ozalaki wana nafutaka na nga assurance, nafutaka na belasting voiture yo tiaka noka essence tambolaka na yo. Eh, okay boye ozongi boye. Eh, okay boye. Eh, eh voiture mwa ya bata mode. Kasi yo moko posala video, voiture ya bata mode, eh natalaka bien poso na tuti, eh akoloba boye, akoloba boye. Mais yo moko moto olobaka pe na video, omoni place ozalaka. Bato pe balandako ba bazoba te, yo moko moto olobaka yango. Siko nga nabendani, nabendani na makambo na nga. Mutu mususu oyo akotiela yo kombo na voiture, kanga date na oloba na yo. Un jour mutu ata ako aider yo problème ya te. Mais soki ozoyaka na ba buzoba, mokolo mosusu ekozala oye na buzoba nga na otuto. Na otuto mpenza na voiture, na, na tuti yo na voiture wana mpo mutu wana kombo ne mpe ebeba. Oyebi oconduire bien te? Nakoyaka ala mosusu mpa na yo, nayebaki yo na voiture boye, nakozala na accéléré, nayebi ndenge nini nakomema na mouvement kaka okotuta. Nayebi ndenge nakomema na mouvement kokotuta. Nayebi tous les quatre coins na yo, bapai nyonso to osalaka nayebi. Mais naza na temps wana te. Nga naza na temps ya kosala yo mabe te. Oza na bana, oza mama bana, oza na bana baza na ba difficulté ya kosakana na yango te. Salaka vie na yo na bana. Nga nde nabendani na nga na calme. Nalingi na nga visibilité na nga te. Nalingi na nga koleka na ba internet te, nalingi na nga ba video te. Na relation na nga naza nango, kutu na relation na nga naza kutu na droit nasala video te. Kutu soki okebi te na relation na nga, peut-être après ba video oyo mosusu akokanga Facebook na nga. Toza nango na pour parler. Là mosusu akokanga Facebook na nga, mode fa de Facebook, là mosusu image moko boye boye, soki otala Facebook na yo, Facebook moko ya mayu ya boye yango boye tala na yo soit boye mais pas de boye. Na relation na nango ya sika, naza na temps ya ba visibilité te, naza na temps ya buzoba te. Sala kombo na yo, tika kombo na nga calme. Mais yo moto ya danger comment omoni te bazotala yo kaka pozo ya kombo mode. Tika sikoyo kombo na nga, salaka makambo na yo, bato batalaka yo. Yo bato bakotala yo mpo na buzoba, oza na eloko moko oyela bato na société te. Tala baninga nde baodebriller ba makambo na bango. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Yo faut banda na ndako na yo pa ovandaka nanu. Bagafe eza ebele, mabulu eza ebele kuna, me ngai etali nga te. Ngai nakopesa vie ya ndako no te, nakopesa vie na yo te, naza nango temps te. Concentre toi, luka vie na yo, sala vie na yo, tika nga calme. Soki oyebaki ke oboyaki séparation, olingaki ezala te ndenge okendaki na église, olobaki olingi te tokabwana. Mais il fallait oyeba komikitisa. Ntango mobali asiliki na yo ke na papa ya bana na yo, fallait oya: "Mobali na nga, pardon, limbisa nga, tala boye, na korépéter so te." Mais yo osalaki yango te. Yo olakisi mpo yo olobi ke yo moto okonzaka. Kasi sikoyo ndenge okonzaka, natiki yo na kokonza na yo te, natiki yo na kokonza na yo. Nga mpe nabimi na kiyuma na nga. Sikoyo na kiyuma na nga, okoma oyo opanza nga bavoiture, nakende na mosala te, nabebisa mosala na nga, bana na nga na kolesa bango, ndako na nga na kofuta bango. Entre yo oliaka social, hein? Oh, sala vie na yo. Na bouleverse badonnées na yo na polo na mbongo akotinda na polo. Oyebi ke na bouleverse badonnées na yo, na bouleverse badonnées na bino ya kobendana na ngai wana. Tinda mbongo ndenge oza kotinda, lakisa oza na likelemba moko okotaki ya 505. Oyebi so na bino abebisaka mosala no même na likelemba wana, okóma mpe na mobulu. Mais etali nga te, eza vie na yo. Nabendani yo na bouleverse baversion na bino ya mosusu. Ntango mopolo atindelaki, oh, ngeni position position mpo otinda mbongo te, badonnées na mingo na bouleverse. Nabendani, mama, okóma na velo, okóma kotambola na velo na makolo malili mo malili wana ebetaki yo jour wana. Tala mutu mo omonika pembeni na bino, mutu moko alaki wana, benga tika ntina te. Mama, olingi baminene moko eza na sens te. Olingi baminene, olingaka ya bato ya maboma. Moto ya normal akokende na genre ya vie wana te. Omoni, moto ya normal, moto aza bien apose, alobaka te. Me ntango yo oyaka pembeni na ngai, oya komema ngai na église pa pasteur Biba Ibara, olanda nga mpo na nini? Me yo moko oloba te: "Naza koapprécier Modeste, un garçon poli, posé, bien avanda." Kasi yango wana te, yango nayalaka. Yo moto oye na buzoba epa na nga, effectivement nandimaki mpe buzoba yango, mais naboyi. Ya un temps pour tout. Naboyi buzoba wana, c'est fini. Nalingi so buzoba te. Soki buzoba, kende na yo. Oye na buzoba pa na polo ali, nabengani, okende na yo. Natikali na nga sans buzoba. Nga nakoli na nga na bana na nga, bana na nga bakoli, bana na nga bamona na makambo te. Oza nano mwana moko te ayeba makambo ya boye. Nga aza na bakoko, bana na nga bazolanda bamakambo nyonso to ozosala. Bana na nga bakosepela nango te. Nazwi matanga, bana na nga bazoya, a tosoli na bango. Bana na nga balingi, balingi kutu yo te, na sentir yo ta moke te, mpoza mwasi te. Fais ta vie, mama. Sikoyo yoka, se opanzi voiture, esali nini? Yoka si mpe na kozanga 100 ou 200 euro osomba bapine. Non, nde na botan na okita, nake nasomba bapine, bachange, mais ça fait rien. Ntango nazolela na nkombo na yo, Nzambe azopesa kaka bapunition, mama. Oh, tozalaki na yo, nga na eda yo, tokabwani. Sala vie na yo, tika nga mpe naosala vie. Soki oza na posa ya retour, nasi nalobaki yo, retour eza te. Yo esili, yo ozwaki vie na baaventure. Yo omoni, ntango ozoloba na bato, omoni bato boza kosolola na bango, oyeba makambo oza koloba te. Ah, yo ndenge nini na je ozosala na mode bobo ekosimba te? Bobo oyeba makambo yo moko, oyebi ndenge ogérer yango, oyeba ndenge ogérer. Kasi sikoy ogérer yango te, sikoy ogérer yango. Mode abendani yo, sikoy olingi oyaka mpa na ngai na makasi, mpo oyaka mpa na ngai na bitumba, opanzaka voiture, oyaka na bitumba mpo tozongana. Mama, yo oza mutu bazala, yo oza danger public. Mami Ngeni, oza danger public. Ngai mutu na acceptaki, tala, namikitisaki ndenge moko oyo nakomikitisa na vie na nga te. Nandimaki nazalaka na yo. Ozoka likambo na oloba no nga mode, namikitisaki niveau moko oyo nakondima te mpo nazala na yo bien, parce que oza danger public. Yo mutu moko te bokovanda na ye, aza te. Même na bana na yo, kalikila na bana kutu bovandaka na bango te. Bongo siko mutu nini oyo bokovanda na ye? Parce que selon mpe loi ya Hollande, yo okozala na charge ya likambo moko yo moko te. Oza impossible ya kovivre yo ndenge oza wana. Me nga nandimaki komikitisa, donc nakovivre na yo, namikitiaka na makambo nyonso tu, na makambo tu naza komikitiaka mpo na faveur kaka ya yo. Me omoni, ntango naye kotia sikoyo faveur na nga, omoni, tokabwani, tokabwani mbala moko. Ye nango rando mpo oya na rando. Mpo na moyen nga nazonga na nsima, tozongana na yo, tozonga. Mama, ba théâtre wana tosalaka ya bakozonga na kokende wana. Mama, tour ya suka yango oyo tosala. Nayebaki deja na kozelo deja na likambo ya Polo. Nayebaki deja ke non, nga na ye toboyana mpo na Polo. Parce que makambo tozosala na Polo na mokili na bino te. Meme olobi okoboma. Tia mbeli, police ayebi, police pe na rendez-vous pe kozala. Papa bana na yo. Aza na kombo moko ya bangolais, abwaka angolais boye. Mais nakopesa kombo kaka papa bana na yo, nakopesa kombo kaka ata ya bana na yo, nakopesa kombo ya papa bana na yo wana, nakopesa kombo ke séparation ya ngai na yo ndenge okendaki Kinshasa boye. D'abord nakopesa yango. Yango yo mpe na ndenge olobi kokoya kosala nga mbeli, kotia mbeli oyo koboma, tout ekozala rapport wana na police. Mais yo moto ya danze, oza na mobali ya moto ya mbongo, mobali ya ba danze. Mama, boko vivre na kidanze wana te, bovandi calme, bosala makambo na bino, bato bamonaka bino bato ya danze. Bato ya danze fo boya kolukaka biso, bato toza na eloko te, boya kolukola biso, bopanzaka biso ba tala ata mwa kamwa voiture na ngango. Année prochaine naza na ba facture moko boye nazo payer, année prochaine ekosila na ba fin année nakozwa voiture ya sika na crédit. Naza na voiture pour en attendant, oyebi te na Magali, Magali voiture oyo olingaki yango pe te. Magali nasombaki voiture oyo nalobaki nini? Nabi voiture oyo po oyo po boyaki yango nakotambola na yango kutu. Aloba naloba kutu nani nani petit nanga mosusu nani Iget. Iget voiture yanga alobaka otambola na yango te. Omoni lelo akoma owela yango. Yango nde ezo créer problème. Haine na ye aza nango kaka surtout po akoma otambola makolo. Po ya ye kombo ese ebeba, ayebi komema bien. Soki amemi ata bato botie na kombo. Soki moto otie na kombo, pika kaka na assurance no ndenge kobeba po atutaka kaka. Surtout lokola akomi na ba problème so aza nango su boye. Parce que ye so akomi na problème moto ebebi, atalaka ba accident. Mama nga na pose. Nakufeli mama me na kimia, baleki na nga baye baozonga, baleki na nga naotindela bino mbongo heure moko lokola heure eza nanga avant na so nabimi kaka nabongisa voiture natindeli bino mbongo wana bozwa yango lobi lobi kuna bozonga ngola bino nyonso tu. Tika nga kimia mami. Sikoyo olingaki nini? Yo sali mpo ndenge oyaki na polo bonga na nazongisa yo. Yo mona nga yuma mwana na yo leki na yo. Mama nazala koyokelo mawa, nazala kotala situation ya bana na yo ozalaka na bango. Me nga na yo toza na mwana te. Bana yango baza ya nga te. Namoni kutu batata na bango bakipaka bango kutu te. Batata na bango ata centime kutu bazolia su mbongo na yo. Namoni e nga sikoyo nasombaka pondu, nasombaka bitekuteku. Ah, bon, tika nabendana. Kobendana nga okoki yango te koma. Supporter séparation. Nga naza na supporter. Tika kosa oyoka ba video finga finga ndenge tu okofinga. Oh tokokota ba famille finga mama. Eko changer nini ndeko na ngai eloko ekolongola landu landu azozwa avion na pokwa. Ekolongola ete ke ya na nga alongwaki bokendaki na ya na nga nzela moko te. Azongi so akekunda mama na nga azongi ekolongola yango te ekochange nga te nakendaka mosala naza vrai jo naza na bana mwana de mwana akundi mama na koko na ye asombi serke asombi libulu bana na nga bakevi bacontribue matanga na matanga yango omoni yango tomoni live te omoni badepense ya mbongo bato balie ti lobi omoni badepense esalami wana oza moto oyebi toyebi kini okenda kini beta calcul okoyeba montant tobimisi beta calcul pai yo moko ozali tuna bandeko no bakendeki wana lakisa ebembe nini ya mobali na yo ou ya ba ex na yo moko ozala na bango balakisa ebembe ya mama na bango be ya moko na bango ekozala ndenge wana oyo biso nde tokundi mama na biso mpo na tiango na ba Facebook na nga bato baolanda yango mama luka vi na yo tika nga kombo na nga kimia sala vi na yo propre bato bakabwani sala vie nga na osala vie yo sala vie oza na barelation na yo nga mpe naza chéri napesi ye mbote pa azali chéri nalobaki na kokota video mpona buzoba te eloko te nini te naza na temps na yo te batemps na yo omoni omoni basi oyo na na bango lelo kutu bazokamwa ndeni mobali ya boye okozala ozalaki na baniveau wana bon bayebisi ngai lemsu Leticia asalaki video moko lobi Leticia alobi ke tala mode babebisaki lemsu mais oui Leticia wana raison Leticia napesi yo raison la mosusu oza na raison mwasi oyo amvutaka nga bayebisi nga mpena lobi osalaki video moko boye Leticia alobi ke yo mode boye Leticia oza mpena na raison. Lere mosusu mwasi oyo amvutaka nga nazala komona te, sikoyo nde naye komona nabimi na libulu. Nasengi yo merci na réflexe wana, na réflexe na yo wana. Parce que c'est pas normal, mami. Comment yo mutu chaque fois oyaka na ba problème, chaque fois ba problème, kaka ba problème, ba problème. Sikoyo nga mpe nayaki na yo nazotala na nga makambo yango. Mais ezalaki mpe normal te. La mosusu mpo ozipa yango elamba mwindo na elongi. Mais sikoyo nalongoli elamba wana, et puis mama na nga azala kokotela yo mpe mama na nga mpe akei, nalongoli elamba. Donc nga mona baki lokola mama akei, yo mpenza c'est fini. Parce que biso to bakongo tobangaka bamama biso totosa. Oyebi ke tour wana elekaki yo tobengaka mama yango, mama mama alelaka. Nazongana na yo mpona mama na nga. Sikoyo nda na nga kobengaka mosusu mama ye wana mpe akei, yo obengaka titine kaka wana petit oyo atielaka, oyo atielaka oyo assurance yaka na nkombo na ye. Obenga tine, olela ti eh, tine tine mode mama basali nga eh, mode ata pa igete olela ti mode akosala nga boye te, abomanga motema motema mode mode moto ayebi nga bien, mode abomanga motema, mode akozwela nga mwasi te, mbanda te, mode te, mode mama yo lela na nkombo ya tata na ngai ekenda. Mama na ngai bakundi elobi le 14 janvier. Navandaka nayoki leo mama, nayoki mama nabenga na benasia onaki ngasa na suka nasali video mpona koloba mwasi wana buzoba nayaki nango. Après nazongani na yo, mais c'était fin, ezalaki dernière fois wana, eyaki dernière chance ya vie na ngai na yo. Nazalaki koaide yo na vie de foyer, na aidaka yo, na aidaka bana na yo, nazalaka no bien. Tala nanu yo otikala na Kisasa, fille moko ya hôtesse azalaka copine na nga, oswanisa deja fille wana na ndako na yo. Yo jenda napesi ye mbote kutu pala. Fille wana azalaka copine na nga kala, hôtesse, nazwaka ye na Lubumbashi, ngam na ya ne Kinshasa, azalaka hôtesse na nga mpo abala na ye mpe ye kutu apesaka nga kopalu ya fille moko bo asalaka na saa po abetela nga lisolo yango kala te, mais na négligeaki yango. Fille moko asalaka na saa, azolinga mpe ya 10 000 ya 15 000 bana bato kaka mbongo mo na Kini babala ye awa po azwa mokanda awa na Belgique ubia Hollande. Azoluka motu asolangi na mode ndenge okondima ngai abi ah mami, mami aolinga makambo te mpo oyebake momi wana oya libela omona amonaki nakangama na ye. Fille oyo ayaki na Obed, hôtesse oyo bosololaki na ye, mami yo so ofinga hôtesse wana te. Germaine ayebisaka oke na ya mwasi ya libala. Mokolo mosusu Germaine abenganga na ndako, toyaka na yo, abengaka po fille wana toyebana na Lubumbashi. Sylvie Lutete ayebi fille wana, na bapeti na baglodi bayebi fille wana très bien mpo bango baviva ye, bamona ye. Nayebisaka ye ke oza mwasi kitoko bobobo, yaka hôtesse mo yaka na odébrouille na Kinshasa boye na place ozalaka na balubumbashi baintérieur. Abinaka namonaka na mbongo tana na bonga, mais somba bandako na Kini, sala bobobo. Napesaka ye kaka mayele. Fille yango azwa chance, aresisa na vie, akutana jo moko boye bajoka ya Belgique, jo yango abala ye, jo yango abala ye, aya mpe Belgique, azwa mpe mokanda, aza sikoyo na mwa bamakambo na ye. Aza jeune fille, aya mpe mwana 89 ba age mona lor na mwana na mwana de mwana. Fille wana moko mosusu abenganga na ndako mpo abengaka nga le mosusu mpo aremercie yanga kaka amona vie akóma nango lelo oyo de grâce na nga, parce que na Lubumbashi akoka kozwa vie wana te. Nga nabaki nde vanda na Kini boye, astala makambo ne mpe nde vanda vanda ti lelo mpe akóma na Poto mpo nayebisaka ye mpe fo ya Poto. Fille wana azovoyage, abenga nga na Kini, modele naozwa avion. Oh, c'est vrai oza. Abenga nga ya 2 jours, ayaki na Bruxelles, abenga aza na aéroport, aozwa avion. Nga ozwa avion, oza mpo na na Kini, aozonga okesa nini oyo nauti so mwa tour mo boye makambo na nga. Nga ah ok, nayebisi nga justement mami mpe aza na aéroport, mami azotindela nga mwana mo boye azoya wana, est ce que okozwela nga mwana wana oyela ngai? Boyoka nano makambo mosusu nasalisaka mwana mwasi oyo. Fille wana abinanga eh, napesi ye mbote pa legenda, ye kutaka moto makambo okuta alandaka baréseaux sociaux te. Alobi nanga eh, moto ya solo ya ngabi, oh, mami aza wana. Ngabi oui, mami aza wana, bima tala ye boye. Abia namoni ye te, mais ngabi bamami baya libanda. Nabengi mami, bamami baza libanda. Nabi boza wana eh, fille moko boye nayeba ye na ye aza wana na kati. Obed bopesi ye nani? Bapesi na mwasi moko, mwa mwasi moko azozwa Obed wana. Germaine abengi nga mode ah, eh, abenga na video abi amona nga aza mwindo aza bobo. Ngabi ah oui, ah mode na pembe na mwana moko ayeyo eh, ah ye ah Obed ah ça va. Ngai ye tonton mode ah boni ça va eh. Nabi bozala na ye, ye akozala no na Bruxelles ti okokita. Obed mpe ah ok. Na kati bango bakota na couloir, bakota na avion. Wana Kisasa kaka nde mami auti voyage. Nabengi ba mamami. Mami ok, napesi ye deja na petite wana, ça c'est bon sans problème. Po mutu oyo opesaki ye, po mutu wana opesaki ye boyebani pe te. Mais napesi ye na petite wana, nga napesaki ye wana, po nga nayebani na Germaine. Na hôtesse moko wana. Ah, azwi fille wana hôtesse. Bazonga na SN. Fille wana hôtesse ntango bakoti na avion abengi nga boye. Ah nga Obed ça va bon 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 voyage bon voyage. Balongwe bakiti na 6 heures. Ntango bakiti babengi nga. Germaine abengi nga mode toza tozwa ba valise. Ah ok bozwa ba valise bazwili mwana ba valise. Nayebisi bango bozela wana nga na na mosala nga na okezwa mwana nde na pokwa. Bozela Serge azoya kozwa bino. Nabengi mami, mami bakomi très bien. Ah bobo baza na petite wana hôtesse wana bobo. Ah ok, ah ça va, c'est bon. Bavandi. Baza tozela Serge, Serge awumelaki. Mwana mwasi wana oyo mami afinga ye. Boyoka bien. Mami mwana mwasi oyo ofinga. Oyeba ye te, a aidela yo mwana. Serge awumelaki parce que bango bakitaki déjà depuis na 6 heures. Serge akomaka so ba 9 heures, so ba 9 heures, so ba 10 heures. Serge nzela pe yaki mobulu, soki ba embouteillage, soki ba train pe yaki mabe, soki ndeni Serge po akoma wana ezwaki retard. Mwana mwasi wana ifala azonga na ye na ndako na ye akende pa bana na ye. Mais avanda na aéroport na Obed na mwana na yo azozela nga nayebisi ka Germaine bovanda bozela ti Serge azoya train eza mwa mobulu boye naobenga Serge Serge ndenge nini boye avanda azela ti train ya koya azwi mwana apesi ye e nga kuna tiaka na ligne fo ezala fo ezala na tiaka ligne nazoyeba so ndenge elekaka te na bino awa bakomi Obed aza mpe bosololi na mami yongo bosolola mpe na, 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 na petite wana hôtesse wana bosolo na ya ok ah, merci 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 mami omoni relation baswanya ya relation fille wana azalaka copine na nga ngam nalongola ye na Lubumbashi nayani na Kisasa mama Sarkozy ayebi ye po periode moko apesaka Sarkozy mbongo na Kisasa mama Sarkozy aka na Kisasa yango portiere malili ezokota wapi mwana mwasi wana ofinga ye moko mosusu abenga biso abenga biso kaka po apesa nga bambote po azalaka nele mosu omona akanisaka bolamu ngo nasala ye lelo vi na ye bonga azali mosu amona abenga mode boni ça va boni mama mami aza bien ah bien ah, nga mpe na bien na mobali na nga na bana na nga ah ok ça va ah jenda ça va ah ciao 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 topesaka na bambote ya bongo donc azala reconnaissant envers moi abengaka nga rarement mais abengaka nga neti bandenge wana kaka lem soki akanisi ye nga periode moko bomona abengi nga e malili eyokotaka po sikoyo yo oso ofinga ye me tala moto ofinga ndenge ayedelaka yo mwana na aéroport ye azalaka na makambo na ye akoka mpenza kosala yango te avanda mpenza wana avanda ti azela ti baye kozwa mwana yo ngai naye kozwa mwana mama s'il te plaît ezala biso mokolo ya suka na bavideo soki eza biso mibale ezala bien yebango deja makambo eke deja na maboko ya polise leta moto azalaka banzambe na biso awa mama yo oza danze yo oza minene oza oza lukaka vi na yo pa yo ozali koyaka epa na nga mpo oya kosalaka desordre te osi okoli na age na yo il faut ozala ozala deja koko peut-être bapoupete bacamarade na wana baza deja bakoko bakosala makambo ozosala te mpo bakoko na bango bana na bango bakomona yo lokola oza koko te yango ozoya kaka baproblème na bandaka bato ozozonga lokola bana ba 20 ans te oza mokolo oza mwana 76 respecte age na yo vrai age na yo ezalaka yango wana 78 eza age ya mokanda bana classe oyo olakisaki periode moko ntango nalobi no bongo ozwi otie bana classe na bino bana classe na bino oyo bokutana na bango na ekole bayebi yo te yo botama na mboka yo botama na mboka bokutana bango kaka na ekole bato bokutani na classe bakoyeba age no ndenge nini soki yo yo olobi age no boye bakoyebaka age nango yo oza kobunda na mao na ekole siko soki mao azalaki mokolo na yo na Kinshasa toza kobanga na bamikolo te soki mao azalaki mokolo na yo bon koma yo oza kobunda na bamao na ekole balukuta wana mama nga nakotikala kosalaka no rando ata mokolo moko te ne fiske nga nazalaki na yo nakosalaka na rando te nazoloba no makambo mpo otika bamakambo ozosala osalaka yango te libala eza te nga na yo tokabwana mpo na polo soki okotyaka nga mbeli na vie nga nakufa na vie na nga mpo na polo bravo ya yo ya vie na yo na polo na bana na bino nga na yo toza na mwana te nakufa nakende martyre ya vie na yo mpo na polo yango olingi oya koboma nga. Donc sala vie na yo, bobenganaka na Polo, bopotanaka na ba Wivini na mwasi ya Polo na Kinshasa, bopotanaka ba vie na bino, toyebaka bino yango wana, vie ya buzoba, vie ya salite. Olingo ya kotia nga na ba vie moko ya ndenge wana, nga niveau te, wana eza niveau te. Nga nasalaka, naza salarie, naza na ndako, naza na bana, bana moko pose, bana na nga mpe basalaka. Naza na bana te oloba bana na nga o Kevin aza kizengi te. Kevin aza na permis, un kizengi akozwa permis te na vie. Kizengi akosala autocode, yo moko kutu oza kutu mayele, me basalela yo permis. Bongo siko Kevin mwana na nga soki aza kizengi akosala permis ndenge nini? Hein? Tika bato makambo wana, bato balingi na bango buzoba te. Nalingi na nga bato nyonso tu na mokili, kaka nga moko te. Bato tu bazoloba baza na mposa ya komona ko na makambo wana te. Yaka na makambo mosusu bamona yo. Tika mwana mobala, bato bosi boboyani, bato boboyani, boboyani, bovanda kimia. Ozolinga obimisa nga na bavideo chaque fois oyo opandi voiture mpo basala video, ce n'est pas bien. Luka bapasteur, luka bato bas okendeki na église, na église okendeki, opolo akendeki ofandela 2 heures du temps, esimbi te, ozongi su bamilimo ono ezongi. Mama, so milimo na yo ya famille na yo, osala yango kuna epa na nga te. Nga nakozala victime, nakufa likolo na yo te, et puis yo kufa likolo na nga te. Tolinganaki, esimbi te, esimbi te, biso mibale esimbi te, esimbi te. Allo? Ja, goedemorgen, oude politie. Ja, goedemorgen, politie. Hoi, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Ja, meneer Kavenda Kitoko. Goedemorgen. Ja, ik heb een melding gemaakt voor mevrouw. Mevrouw Ningeni, mevrouw van Leiden. Ja, zij was, mijn auto, die banden was lek, die vrouw. Die vrouw is een gekke vrouw. Die vrouw altijd het probleem met hier naar Rotterdam. Maar die vrouw woont naar Katwijk. Kom alleen naar Rotterdam voor de probleem. Dan die vrouw terug naar Leiden, naar Leiden, naar Katwijk, daar die vrouw woont. Ja, daarom ik aangifte doen. Ik heb foto gedaan met de auto. Normaal, ik moet vandaag naar werk gaan. Ik heb niet naar werk gegaan. Ik denk, ik krijg een probleem naar mijn werk. Maar die vrouw was mijn vriendin. Ik zeg, stoppen. Die vrouw wil niet stoppen met mij. Dan komt mijn auto ongeluk, maar wil mijn auto kapot maken, die vrouw. Die vrouw is een gekke vrouw. Ja. Ik heb, nee, ik heb foto gedaan met de auto. Ik heb foto gedaan. Ja, nee, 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 ik heb niet bewijs. Maar of de camera daar, of camera, camera, of ik ga kijken, of jullie gaan kijken met de camera. Ja. Maar ik heb niet bewijs, maar ik weet dat die vrouw zei zelf gezegd met de video. Zij maken video. Ik heb video voor die vrouw. Die vrouw zei gezegd naar de video. Wanneer hij gaat maken, kapot maken mijn auto. Die vrouw zei gezegd met video. Ik heb die video alles bij mij. Oké, daar heeft u wel video van? Ja, ik heb videoband, ja. Oké, dan zou je daar een aangifte van kunnen doen. Dat moet u online doen. Ja. Die mail wat ik met mij Ja, is goed. Snapt u wat ik bedoel? Ja. Dus online kunt u wat aangifte daarvan doen. En dan kunt u Ja, ik moet daar online. Ja, ik ben moeilijk op de computer. Ik weet niet, de computer wel werkt, dan dat is het probleem. Dan moet ik afspraak maken, ik ga daar langskomen, dat is beter. Ja. Ouais. Éclairage, je tire. Voilà. Ouais. Bon. Toutes les façons, nasi bino mo boyoki pe live ndenge eza pe nayaki live. Heureusement pe police auto benga nga live. Siko pona koloba penza bien ke bato boyeba ke vie oyo vivaka nango mami na vie oyo nga na vivaka nango eza deux vies différents. Ezalaka mpenza deux vies différents. Mama fo tika motema mabe. Omoni motema mabe ozalaka nango. Jalousie ozalaka nango, haine obimisa yango na bato parce que t'as pas la vie maman, t'as pas la vie. Omoni ti ba video na yo ezali ba video no merci mpe na ba bato bakataki ba video wana. Merci. Ba video wana ezali ba preuve ezali. Biloko ndono kopesa yango na police, makambo nyonso tout. Mama koka kosala vie na yo, faut bima na vie ya omoni vie na nga Okoleka ebembe, okolala ebembe yo moko na kati ya ndako na yo. Omoni kanga data lelo lele 15 omoni ndenge mama na nga alali na ndako alamuki te kanga data lelo soki okontinue okolala na kati ya ndako na yo bongo yo moko okufa fosala vi na oyebi famille na nga te oyebi famille na nga te Sala vie na yo na coin na yo libala eza susu te ngai na yo omoni nake nango na police hein? Nake mpenza na police mpo nalakisa yo mpenza ke ngai na yo fo tokende sikoyo na niveau ya police mpo libala eza te mobali lokola ngai nakozala na mwasi ya liboma lokola yo te oza moto ali omoni mitalaka yo moko ntango osalaka bavideo Mwasi mbo ayaka alobaka ba betise mobali nini ako ndima azala na yo nga naza kotambola no akoyoka soni tokenda no fete ya, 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 ya nani ya Jenny Justice wana na ba Magali olinga obunda na kati ya feti na garçon moko pembeni wana cousin na nga ziko ya docteur omoni ndenge ziko aza kotala yo abaya yo donc atala mpenza babi mwasi oyo mutu esalaka te omoni baboya yo omoni ba cousin na nga ndenge aboya yo na fete ya, ya nani tozala na fete ya Carine tozala na cousin na nga na fete ya Jenny Justice ya tozala na cousin na omoni ntango osalaka buzoba wana abuda yo mbala moko na bafeti bokozala su te mais yo mwa oyeba yango eza te omoni ba ekarta yo cousin na nga a médecin aza docteur ya bato ya maboma mpe ya bato ya mitu lokola yo mais na, na Carine omoni azalaki na yo na feti ya, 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 ya Jenny Justice garçon moko azoleka na ye atuti yo tika nga mobali na nasolola na ye boyoka na moto yango ndenge afonctionnaka atomboka na feti ya bato abunda feti ya bato concert ezobeta bamalu bazonime alinga abunda na garçon ya bato na feti yo mwana mwasi epuis mwana mobali wana mpe akobeta yo oyaka na bagrimace kaka boye mokasi mpe omona eza te so basimbi yo bokokwela na okufi mami siko mwasi ya ndenge wana omoni nyonso tuna yo otambola wana nazalaka kotala yo nazalaka kotala oyebi saka yo oyeba natalaka réaction ya cousin na ngai naotala réaction na ye namonaka na ndenge abayaka me yo oyebi te namonaka mpenza ndeko na ngai baye donc aloba mpenza na motema na ye ke mwana mwasi oyo mbala suka nakozala so na ye te motuna esalaka bien te a bipolaire partout nakenda na yo osala action partout oyebi liboso boyoka nga ntango naomela masanga nga nazokanisa kutu kenga ma, ah, masanga le mosu nga na kwiti ça fait plus de un an namelaka so masanga te depuis me bazongisa nga permis mais mwasi oyo le meme makambo kaka yango asalaka donc c'est une radine elle changera jamais okochangeaka te yo okochangeaka te 2024 tokoti awa mama nalingi baproblème na yo te nake na yo sikoyo likolo kaka police yo oza danger sala vie na yo na bamibali ya bavoyu ozali na yo kanisaka so ozali na mobali yango obeta sheke ozomona yango danger ozokumisa ndako ndako eyaki terrain mami nga nasomba baterrain liboso ya polo nasomba lupangu liboso ya polo nga ekenda tata na nga nga naye poto na 89 polo azalaka nano na baafrike ntango baye okutana na bawara na bangola azalaka na ngola mpo aluka abanda oteka aluka abundana na poto yo oyo kuta yo poto ntango naboti kevin na rotterdam yo ye poto nga na rotterdam kevin abotami nga nasomba lopango kala na tongo nga na ye poto na 89 tuna bato bayebi nga bakoyebisa yo koyela bato ba distraction te toza na besoin ba biloko te mais soit yo moto oza na bamapango mais zala na biloko na yo nani yango atalaka bamakambo no akipaka bamakambo na yo mpo oza mami oza na problème sérieux yango soba eh, mode nadokisi ye nakodokisa mami okotikalaka tala kanga date nayebi yo de a à z parce que yo ovivaka boye. Omoni yo ndenge oza boye, okovanda wana ozobenga bato yango vie ovivaka nango. Mais nga okodokisa nga te. Nga nasali yo video parce que omoni ndenge osali yango nalobi na yo. C'est tout. Ovivaka na vie mo mabe, oza jalouse. Mama oza na vie te, oza na bana te. Oza na bana te, oza na bakoko te. Yango sikoyo craquage nyonso to oyokelaka bato lokunya. Omoni mwana nango ozotanga wana. Mais mwana na Polo alakisaka mwana mo boye aza soki soda soki soda. Mais mwana nanga aleki mwana Polo te. Mwana ni ya Polo akotema na l'or. L'or a comptable. Mwana moko ya Polo alakisa voiture na ye, alakisa ndako na ye, batala ba comparer na l'or. Hein? Nzete malamu bayeba yango na bambuma nango. Tala nga nzete, tala bambuma na nga. Tala yo nzete, tala bambuma na yo. Tika bato kimia, bato balingi na bango te mama. Surveille bana, omoni na ndako ovandaka te maka hey, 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 hey. Combien de TV ezala ya monene awa? TV ya sika, de TV ezokufa na 2 mois. TV ya monene ezala ekenda kuna te. Mutu bokabwani bokabwani sala vie sala vie mama yoko ata totikali biso mibale Adam na Eve nga nakolia mbuma mpo nakufa nga nalobaki deja ke yo ee nkele noko nkele parce que yo moto oza moto ya niveau ya likolo tika nga moto ya mama nakosalaka no rando te nake mosala te mpo na yo siko pa oza omoni yango danze mama yo oyebi oyo nzambe akopesa ya opinir yo tala bato nyonso tute bameme tute eyaka ya kolia banyama nyonso tute na zamba batushaka yango kanga likambo nazoyebisa yo mami kangaka butu moi banyama nyonso tu te basakanaka nango oza mwasi sala vie na yo ngai nakotikalaka jamais koya kofunda na bamisala na yo nakotala yango ti ezwa koya na kosala yango te sala vie na yo pa yo osalaka naza na temps susu na yo te a vie tika nga kimia libala eza te epuis ngai na toza na mwana te toza na mwana te sala vie na yo me yo lobaka oza danze te oza mwasi ozalaka danze mokili ezozela bamono na mobali bovanda ndako moko yo na vino nasi nalobaki tale babakisanga misapi 6 bandeko boyokanga soki mwana mwasi oyo avandi na mobali na kati ya ndako na ye un mois ya pamba bobeyanga ndoki d'abord un azalaka na mobali ya butu ebimaki na eglise na kinshasa te nazoloba noko omoni makambo nalobaka ne ye soki ozoloba ne verité amoni ke loko ozofinga ye naofingo te na eglise badindisi yo na mai mpo na nini makambo eza ebele me naza na ngai na ntango kobeta masolo na yo te makambo no nyonso tunu nayebi yango me naza na temps te etali ngai te eza vie na yo ngai nayebi kozala na mari de nuit ngai naboyi libala parce que ngai na yo esimbaka nango te oyebi ke ngai na yo ozalaka na mobali ya butu esimbaka te makambo ebele naloba na ngai na yo totambola na biso na voiture ese ngai nasimbako na voiture boye mais eza libala te mwasi na ngai naya na ye mpe lamsu lelo so totambola kaka nasimbaki na makolo ye mpe akozala tie lobongo nde mpa na ngai mais na yo ezalaka te bamakambo wana eza libala te ngai no toyaki libala te ngai naye koaide yo ntango yango ekoki ya aide na yo nabendani na ngai c'est tout esili koma oboyi aide esila il faut ya kopanzaka bavoiture oya kopanzaka bandako mama okende prison oza na bana kipe bana na yo oza na bango yo moto ozotonga bavila na kisa tonga yo olingi okende sikoyo prison ti kotonga bavila na ozotonga tonga bavila ozotonga na kisasa ngai navandaka awa ça se fait pas tika bato kimia yo moto adanze zala danze na coin na yo koma yo moto mami yo oleki nga bato mpe bazomonaka yo oleki nga mozoya kopanza voiture na nga ah ozomona te bato baomona mbala moko baomona mbala moko kaka boye nakobeta masolo ya bana na yo te bana bato baza ba innocent. Bana wana baza ba victime, bana wana bato bafingaka bana wana mpo na yo. Parce que yo moto okomisaka bato na suka, yo okomisa Polo na suka, Polo alela na balabala, Polo alela, mao témoin. Ngai mpe na yo ntango tokuti toswana awa, ntango nayaki na, na Liège, mais toswanaki na raison nini? Facebook na nga moko nazokota ba live na nga, azokata nga ba live. Nakota live boye akati nga, nakota live boye akati nga, azochanger nga ba code na nga na live. C'est normal, yango nasilikaki na yo, nalobaki no ba n'importe quoi oyo mpo olobaki. Po eza eloko na omonaki te mwana na nga moko achange yango. Ti ntango yo ochangeaki Facebook na nga batunaki yo nini? Epesaki sikoyo le telefone yango lokola nga mona alaki na yango, ah mwana mbala moko achange yango na telefone. Bu ale ozangi nga mbala moko. A partir wana osiliki ya okoma ofinga mwana na nga. Oh, sikoyo olingaki nini? Yo moto okomanda, mama okomandaka na monde no bandoki. Yo na monde asebo yo komande nga mami, yo dirige nga na net bato baotala boye. Odirige nga na nini? Yo mpenza odirige nga na nini mami yo? Ozo komande na koganga. Eza monde ya bandoki, ozo komande pe bana na yo nga te. Nga nayaka na Rotterdam mosala na nga nazongi pa na yo naya koya nazongi. Commandement nini yo opesa nanu nga? Loba ata moko. Kaka ye moko alobi ke nakokaki kokende Kinshasa te, nayaki na mbongo te. Kaka ye moko so asali su video moko ngai ye aboyaki nde kosombela nga ticket, yango nga nasiliki. Bomona bipolaire oyo ndenge azalaka. Akobeta lisolo moko ata 15 fois na 15 verso. Mais nga moyen nakende yalaki te, identité mibimelaki te. Tango déjà na changer, boyebi ke nga naza engagé nasalaka déjà. Soki nabaki vacances na nga jour tel, soki nalongoli yango, tango nalongoli vacances na mosala moyen na pema eza sur te. Eza ke nalobi ke nakosala parce que moyen na voyager eza te boboye. Il faut na continuer mosala, donc nalongoli jour ya vacances na tiango mosusu date mosusu. Mami bato baza bazoba te balandaka biso. Voilà. Nakoteli yo video oyo. Nakoteli yo video oyo. Nakoteli yo video mpona makambo olobi mpo nayebi omoni moto obengi. Moto obengi abengi nga mais nalobi no kaka vrai verso vérité. Yango abengi. Ozolinga mpo yo mosala no bakowangana oui olelisa ba yo kowanga kowangana pe te siko ozokamwa ah neti batongako te batongako te mais kaka yo wana soki omona batongako yo ofingaki mao olobaki na mwasi ya mao mao aza na mwasi aza na sida te mpo obengi mao mpo mao abeti lisolo mpo mao abetela ye ngake yo olelisa polo polo alela polo wana tata wana alela na yebisa bino boye mais yo olobaki na mwasi ya mao mao oza na mwasi no aza na sida kasi yo créaki problème ba mao te mao aboti na mwana mwasi ya bato ya mwasi ntango tozala na kisasa mao tanke yaya na yo ozoloba nde biloko ya bongo yo kasi akosepela na yo pourquoi olukaka ba problème na bato mami mao azala na mwasi ne bazala mabe bazala ba problème etali yo te etali yo te mami motema mabe jalouse wangana nabetelo masolo nabetelo masolo ya bacarton ndumba moko boye naboyi yo naboyi na nga naboyi yo nga na bino lelo mpena nabengi yo nabi sala vi na yo yo mona nga yuma ointimide nga sikoyo nakende na police et puis soki ocontinue na mosala wana bandibu wana tous les chaînes nyonso to ya bamayo ezalaka wana okolelisa na bandibu ebele et puis nga nakondima mpenza risque nalela na bandibu nakondima mpenza ke nakoteka mpenza vi na nga mpenza ke meme nalala ebembe nalala ebembe mpo nabenda ata yo moko chaîne wana olongwa wana non ekozala mpenza nakopia mpenza chaîne nyonso tuna la police oza motema mabe mami jalouse kasi na polo yango yo okomi confiance na ye polo afinga yo pawa te et puis nazosuka yango su na suka polo alela mao témoin polo alela soki mao abetela ye nga oui mao abetela ye nga parce que yo obengaka mao mwasi no aza na sida oyo oboti na ye ozokota makambo ya couple ya bato ce n'est pas bien tika bato napekisaki yo pourquoi osola bongo tika makambo ya bato na mwasi na ye napekisaki yo na Kinshasa nayebisaki yo tika makambo ya mao na mwasi na ye kaka makambo ya bato yo bakombo ya bato makambo ya bato wanganako wangana donc sikoyo yango obengi mao. Po yo moto obengi Mao po moto abengi azobenga ngai eza Mao. Donc ndenge ozolanda sikoyo obengi Mao po sikoyo dementir makambo te histoire vraie Polo alela et puis nabeti yango po Polo alela devant Mao likolo na yo akraka mpenza akraka alela tala mwana mwasi ndenge alelisaka bana mibali ya bato tata wana alela tata alinga ya complicité na ye lelo boya koleka nga mami mama na nga akufi yo moko okoleka kanga data lelo okokufa motolo na yango epa bakunda yango te okokufa yo moko na ndenge obotama na mboka kanga data lelo mwana 76 okolala ebembe sur kombo na nga naza très fort yo te suka epai ozali koya komeka nga te mwasi mwa misala mabe kindoki kaka kokota mamba bato kokota mamba bato kokota sese ya mamba bato oyaka pe te na likambo kaka ata bana na yo lakisaka bana mwana liboso zwa video na mwana mpa liboso bato bamona te olakisaka kaka misusu lakisa mosusu mpe bamona jalouse mo motema mabe keto soki amoni bana baninga boye kobwakaka bambwakela bana baninga koyina baninga salaka video na yo yo moko bamona yo tika kotanga komwa mode nga naza na nga pauvre naza na nga eloko te naza na nga na eloko te me mami na vie ya poto ato vivre na leki yo na leki polo awa naleki yo oliaka social oyoki contrat olakisaki wana eza na ntina mpe te ozosala na mayuya epuis etali nga te naza na besoin ya vino te eza vie privée na yo etali nga te naza mpe na besoin te nalobi nyonso na bino abebiso mpenza wana nalobi so omoni alelisa letisia alelisaka yo awa eh, nandimi eh, nandimi letisia okomisi nga asulutisi nga kasi ndenge olelisaka bato ndenge olelisaka bato yoka se mpa na nga okóma na niveau ya ndenge wana mpa na nga okóma te mama mpa na nga okóma te omoni mpa na nga na otuto mpenza na volant na otuto namona mutu moko oyo akoedaka yo plus tard atya yo voiture na kombo mutu wana akobebisaka assurance na ye kanga date na oloba no lelo parce que yo yo mpenza fo otikala vie mpenza ndenge omoni mpo otikali ya vie bako assuré na Hollande te yo fo otikala vie parce que jalousie eleki quoi jalousie okoya na mami nga te il faut lapa nga ndaye yo lapa nga ndaye dementir makambo nyonso tu nazobeta motema mabe moko boye butano ndenge azala alelisa polo tata wana lelo akesi kozonga na tata alinga ya supa na nga sikoyo olinga osala olelisa nga mami nga alelaka te na osalaka bino mpe rando te omoni baverité na beti yo ebengisisi yo mao mao azobenga nga me mao s'il te plaît master komona nga mabe te makambo aloba mpo na yo nasepela nango te so oza na problème na mwasi na yo etali yo ako ozalaka te kabengaka yo alobaka noko mwasi no aza na sida ya bobwe te epuis eza faux so mwasi no aza na sida obe na sida te etali ye te akokotaka mpe makambo na yo te nayebisa ye mao nazoba mpena bie nayebisa ye motu moko kolukaka baproblème na bato tika bato kimia omoni rotterdam yo kanga date na oyebisa yo yo ti okata makolo na rotterdam awa zela ba rendez-vous na police omoni yo moko nami nafandi boye te police ndenge abengi na fone oyo te suka nango yo okataka makolo na rotterdam oyeba mpenza rotterdam balingaka te ke ngambo na okotisa mpe na awa koma jalousie ya boye okovanda kaka minute ifo olukaka baproblème na bato omoni ndenge oza wana okobanda obondela bato nyonso tu ozala na bango bien mpo olukaka moyo oyaka na rotterdam mpo osalaka mabe parce que oza na vie te mama oza na avenir te 2024 tout le monde azo se concentrer ba vie na ye ba makambo na ye mutu moko aboyi ne ba bitumba ba buzoba mutu tu aza na ba occupation ya makambo na ye mais mami ngeni mutu esalaka bien te mutu aliboma eloko moko akosala eza te na vie kolanda kaka bato ba problème ba problème ba problème mama oza na kimia te oza sérieux te kende pa polo kuna olelisa ma kuna bozonga bozala na vie wana kende kuna ozonga bozala na vie wana nalingi te sala vie na yo jaloux moko boye motema mabe tala nga nalaka prêt à tout hein, sauf rien omoni nga nalaka bien me nga nakolala ebembe nasi nabota deja na na bakokwa nakolala ebembe ngai omoni nga oyebi nga tema nalaka bien nasilikaka te so nasiliki me mokolo nasilika na miso na omona peti wana omona nabeta ye nga nakosilika nazwi mpena mbeli nabomi mpena motu na mitie mpe nga moko nakei parce que nasilikaka te. Kokomisa nga ba niveau wana te parce que yo oza no na vie te, oza na bana te, bato moko bazotala nango makambo nango baza te. Ngai na na bana, bakoko na nga, bafamille na nga batala makambo oyo. Yo basi babwaka yo, meme bandeko no baye na matanga wana bazo regretter ke bamakambo osala na video, mobali oyo aboyaki nde na Kisasa, bazo regretter. Et puis bakambo kuna ndenge otindi bango, opesi bango so na mbongo, otindi bango na nani na couverture, baketika mpa na biso, bamoni yo liboma, bamoni yo moto ya liboma. Mami, bino motala nanu moto yango azofinga nga na internet, azwi couverture na mbongo, atie na velo, baketika mpa na biso. Asengi mpe batindile mpe video, bandeko ne mpe basui bafilme video, ayebisa bandeko ne mpe bakosa o toyaka chaque jour, tozoya chaque jour na matanga, tozolala. Boyoka na moto ya ndenge wana, boyoka motu na ndenge wana azoyebisa na bandeko ne bakosa, bandeko ne mpe bayaka na bango kuna chaque jour te, bayaka alobi baya kotika couverture. Boyoka na motu na ndenge wana, boyoka mpena motu ya ndenge wana. Okobelisa nga te, mama, na pose omoni natambola, nga namonaka mpe bato te na nzela, namonaka bilima bobe te te te. Oyebi nga bien na carré na biso ko omoni nga so navandeli mpena na ndako mpenza une semaine, navandeli na ndako une semaine, nabimaka te, nabandi kaka kolobela na motema na nga sirio, naoloba na motema na nga sirio, makambo okutana nango ekolekela yo. Tala mokoma tadiki bala abengaka, oyokaka te. Tanga pouvoir mwa famille na mfumu, kosala erreur te. Yo oza mosa misala mabe, makambo to oyaka nango, mami, oza, oza, oza diable. Omoni, omoni makambo oyo nalobi noka moko, okobengabenga bato, ozobengabenga, obengi su sere na nga na États-Unis, okobengabenga bato, mami, okobengabenga bato, obengi su sere na États-Unis. Mais nalobi no su vérité, Polo alela, boyokanga bien, Polo kaka oyo azosala complice na ye, azotinda mbongo oyo. Polo alela ma ya misu na New Binever. Polo azolela lokola bana mikie likolo ya moto ya liboma ya oyo mwasi ya bipolaire. Mami Ngeni, epa na nga osuki, okokoma na nga na baniveau omoni Letisi asukisa yo. Nga nakobenga jamais Letisi. Letisi aya kolikolo, Letisi asukisa yo, alakisa yo kaka mwana moke. Letisi aleki yo na kitoko te. Tala ndenge ozala, ta forme no, ta monoko no ndenge oyo. Tala, Letisi aleki yo na kitoko te. Yo yo otinda ngai na tosala bavideo, tofinga Leticia, kasi sikoyo kaka okomokumisa ye, o mwana biso Olanda okomokumisa Leticia. Mais yo oza normal te. Tika mwana bato azosala vie na ye. Yo loba likambo no na mode. Pour moi, soki oye o mwana biso Hollande, o mwana biso awa te, tika ye, ye atangaka kombono te. Comment yo fo tanga kombo na ye? Ozobenda kaka bachaîne ya bato, hein? Soit disant yo moto ozalaka danze, mama, oza danze te. Omoni so nga so na bino nakomiso liboma, nakokatoka mosala wana, nakokende kaka na mosala, nake kaka na police. Naza na bamasika peleke card, nabengi bahollandais bango mo, napesi mpena kuna, nake mpena napesi chaîne wana nyonso tu ya mayu ya ndenge ezalaka. Bato wana bakokangama, bakolanda bango mpena ti chaîne mobimba, okosimba motu, ekobima victime mpo na yo. Sala vie na yo. Motema mabe, jalouse, mwasi moko aza na avenir te, vie eza te, vie kaka ya kolela, kovanda kaka na internet, mode mode mode, okoti mpa Magali, mode wana mozombo, mode ya boye. Yo ngai nayebi monto ozwaka ya location familiare ya bana. Yo tala nga na soni, eh? Nga banda nazala na yo, nasi namona mbongo ya balocation familiare na yo? Comment oyaka koridiculiser motu na niveau ya ndenge wana? Ngai nasi namona mbongo ya balocation familiare na yo? Nayebi kuti soki ozwaka combien. Mobali alanda ngai na balocation, balocation. Yo moto obelaka deja ndenge ozala na ngai, na kolanda na mbongo mpo nakende yango wapi, hein? Nabeta masolo no sikoyo ya sese oyo ngai na yo toyebi, oyo ngai na yo toyebi ya se, nabeta yango, nabimisa baverité mosusu. Kende na yo, sala vie na yo, zwa bamibali na yo, sala bavie na yo. Mobali no nini yo oza na ye mpe naleki nga? Polo awa nga tala ndako na bo, Polo avanda na ndako ya boye, hein? Oh, sala vie na yo, c'est bon. Nasuki na nga wana. Yeba kaka ke ngai na yo tokende yango sikoyo na police. Soki ocontinue, soki ozoki kosala deuxième fois, deuxième action okosala, mosala na yo nde epika. Siko place wana na osala video te, deuxième fois na osala video te, ekozala siko silence avec action. Bapeti na ngai oyo bozolanda, oyo boyebi. Boyebi ja mwasi oyo, mwasi oyo ya ba bipolaire oyo. Oyo boyebi na chaîne ndenge ebendami na bato tu ndenge abendi oyo bato bayaki awa. Boyebi tozalaka toujours en forme. Hein? Tozalaka toujours carré, toyebi situation ndenge eyali. Asala kaka erreur aya sikoyo deuxième fois. Bongo sikoyo oyo Leticia alelisa yo osala live ekozala moke ekozala moke okozonga mpenza soki okebi te na 950 wana ozwaka ya social ubie mpe bakokata social okobenda makambo moko okobenda meme na biso na bandibu wana lokola ozalaka pembeni na bango bakosala bakoluka ata bato basali yo mabe mpo okobenda chaîne omoni bato nyonso tu eza bandibu wana basalaka mpe ata na ba aire ya mayuya o boye okobenda chaîne ya ebele oyo okokana na vie te oyo ke bakoyinaka yo ya vie na bandibu wana epo ozalaka kote kuna oyebi mokomosu na baba na masasi ebetama wana. Voilà, sala sala vie na yo kokipaka nga nga na tano te na na mwasi mwana ba 80 quelque na kano nakotia mpe photo na et puis ane moto babuzo ba moto ya internet te nalobaki nga na yo séparation na sofo ezala na Facebook tokabwani mpena bayebi ke toza te mpo nga nazala libre mwasi alala pembeni na nga mais mwasi lokola yo so na mwasi mosusu akopusana pembeni na nga te mais yo oza mwasi te. Yo zwa mobali kende na famille na bino babala soki olakisa mobali nani yo okendaki na polo na papa ya famille na bino totiki polo na voiture libanda bokota ne patata mwasi na bino hein mobali lokola yo pena mobali nini na normal mobali normal mami ngeni mami ngeni yo mobali na normal pena boye bakata ye ngenga aza na citoyen akenda mosala azongaka azwa yo ozala mwasi ne na ndako nga libala yango yo moko oyebi libala yango nga na yo te mobali mina neti meme nga yo moko okenda na pa prophète Ibara obenda nga kuna oke kobimisela nga nzondo kuna o mwasi no avi mami boboboboye obosani heure moko.